Nzambe penza pambola life na biso na kombo na Yesu papa totiki nyoso na maboko na di debi ya la fin to bebi si nyoso bokesi na kombo na Yesu o nyoso za ko confesser kombo na tes la nuit mais sans effet no pour nom de Jésus malgré na Yesu kata live na biso bato nyoso ba mauvaise intention bato nyoso o ya bokesi ni papa ba sala musika na biso na kombo na Yesu to sopi makila na sainte esprit puis sa sagesse intelligence au nom de Jésus Christ protéger mon tenir sa kokuta awa o ya za ya yonza be protéger pengai protéger le bota na ngai na kuvi nyonso na makila na yonza be yondo za nzambe ko nyonso be musika na so éternel de des armées protège nous amen to so sala musala ou le lotinda ki biso to sala o ya ko panza sa so to ki psa o to panza o nyonso ke na molili ezonge na ye na kombo de Yesu Masia. Papa bomba biso, bomba musana biso. Yo mtu linga kike ba journaliste baza na mokili, ba konikezi baza na mokili. Pambola biso na kombo na Yesu. Amen. Bana mama bozali, mondial international, partage like, potokota na kati ya mama na likambo. Simba. Bienvenue sur la chaîne de Azriel TV 9. Abonnez-vous massivement à la chaîne YouTube. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour être alerté de toutes nos vidéos. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors l'association Asriel, si vous ne connaissez pas cette association, c'est une association qui a pour but de venir en aide aux orphelins, aux sans-abri, aux sans-papiers, aux enfants malades. Et actuellement, on est en construction d'un orphelinat en Afrique, basé en Angola. Si vous voulez vous adhérer à l'association Asriel, n'hésitez pas, on va vous laisser notre mail, notre site internet, notre numéro de téléphone, nos réseaux sociaux en bas de la vidéo ou en description. C'est la fin de la vidéo. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. N'oubliez pas de vous abonner massivement. Tozana bino, bino moko bokota, bo partage, bo like, bo tala makambo ezo kende na biso bandeko, ezali pasi, pasi pe mawa. Monda bongula bongula, bandeko bo partage, bo like, na tchena no. Bande ko beau partager beau liker vidéo beau partager bande voilà. Famille bonne, bonne binocula. Vous avez un pambo la bine. Pas bine zaki mondial international. Bana maman beau partager la binocata à beau like. Beau partager, pardon, beau like. Ma cambo italien wa yaminene. Eh, sobozo canisanet, ingana zana baudio te. Menga na zana baudio.
moi bila moi mon audio na zana ba audio ya kafu bandeko ba audio yoko kamu sabino bandeko zana ba tu mususu ba zaba ndoki nene tomo na kabango na via ba tu yoko sala nini oyeko kabula papa na bana na ye oyeko kabula na ba belle famille likolo kaka olingi no mobali ya ngote moye kaka kozwa bomengo bandeko ngayi et puis, il faut s'accouler là. Pour la nini, il faut se comporter de la sorte. Pour la nini, il faut se comporter boye. Pour la kaka mbongo. Mbongo ya batu. Bande ko partager toi non 19. Nous t'en voulons pas à 19. Pas à 19, puis t'en voulons battre. Bande ko à tabino. Na 19, t'en voulons battre. A tabou sa lignon soango. Le nana. Toko lobate ata yo moko joudi nanga penza yo ndongo ebara penza mama jika, toko banana 19, eh, Madela Lorette, Madela Lorette, eh, mima de moi, mikolo, eh, Clef Pam, ah, bousa nga plaisir, ko Clef Pam, kitya sa tokos, nasana ba audio penza, mama jika swabi anzana ba audio, zana na yo kisa tamoke, eh, mama jika yo kisa tamoke, Boyo kelanga boma libala ya batu. Eh! Hey! Ba fi. Kapozwa. Kapozwe bele. Na vi. O bebisi bebisi ba vi ya batu. Kapo yo zwe bele ba ye ba yo. Mokila mpe mabe. Kakapo yo zwa ba ye ba yo kwa. Mo kaporal, mo kapiten. Ba ye ba yo kaka. Boyo kaka na otaka somu keso to partager to yoki ba oba yoki yango tampi me awa ezandi ya kupela moto meto solo la yango paske pesi pasi e pesi pe mawa bana bakabwano ke nolinga tata moko a 80 ans tata mwazo e bane sou makambute so sa kocha zaimer ba modela ba fia boye oba zo linga ka ba tata ya batu tata ngo suka sa ko tia zaimere to yebite makamyo sa ko ndi makaka wiwi bande ko nangai boko yokate bino moboyo kamuke na ko lobate comment faire les finir histoire de vidéo comment faire les gérer histoire de toi benita français boyo kanga na ko lobana nute na cheka ka son nazo fungula vidéo. Eh, wana siko ngai nazo fungula video. Ona mona kite na uchaka kaso kembi bongo tokota. Nazo somba so kembi blandini. Na uchaka kaso e bongo Karolini tokota. So kaka ya muke, nga wana na fungoli video te. Na fungoli video. Na fungoli video, ona mona kite. Mbota la siko fami. Bango moko mtuba oloba. Boyo ka fami, eh. Boko oloba ko, na sala kite. Oh, na sala kite boyo kaka son. Attends, la page est ouverte. La porte. Oh, na yoka kite. Boyo kaka son. Oh, na yoka kite na mona kite. Bolingi koutou go mona. Oh, ye mouta ou loba, eh? Oh,
oyo bomoni wana mwana. Oyo bomoni wana abala mwana ya papa wana Benita abala Benita kutwa mukolo na ye ya liboso. Mwana oyo ya liboso mwasi na ye. Bande ko bo partager bo like. To sala kabu. Bo partager na uzi. Bo makabuza. Na makabuza esinga partage. Eh. Esinga partage ko. Makabuza. Tant ma kambwe zabo y singa partage. Famille à Mobali ba telemi, famille à tata koko ba telemi, papi koko. Ba telemi babi benit on sera mon tata papa la koumaza papi koko. Ba belle fille ba telemi, papa na bota ba ni bele ba de koko. Ya ne somme pas si pema. Bon partage, naoya. Bana mama. Bana mama. Eza ya koyinda. Yo muna api mutu balakisi yo mutakala bana mutu wana basepela no. Ayako bomalibala batunzo kadende ko mwasa simba ne bakisi. A simba bakisi a seduri papa ya batu. Kapo na poto boko kufa. Boko kufa. Chief chief moli etina lo sako ya ngoyo. Titi mabiala. Sarah MK lelo ezandi ya bino bobenga bino mutu esenga nga sa ko live te boye bisinga na boku na cha bobenga kincha sa tokos na Monica Caroline Masamba de Masamba na Monica Caroline Masamba de Masamba donc voilà na Monica Karine Masamba de Masamba de Deba donc voilà. Bo benga mima de moi. Bo benga bo partage. Makamweza tito chango siko. Te makamweza, makamwezo ya. Ifo bo benga nan. Doki yo okenda ko boto. Mama. Pino penda pona poto, pona bozua. Ifo bo baze boner da bino. Bana wana bakoma kolela. Papa na bango docteur akoma kizengi. Akoma moni mambo liyangu bana bana bandeko. Nani ako linga? Papa na yako makizengi bongo. Nani ako linga? Mama. Nani ako linga? Papa na yako makizengi. Papa na yasi la mayele. Bandeko bomu na okalo kwa jeza di sekite. Ezo pela moto eh. Te bandeko. Pwani bozo simba bakisi. Mwende ngezo ye la bino. Obebi sa papa ya batu. Oyebi bien ke lingi papa ya batu te. Oyebi ke papa batana basi misatu kutu bakabwana oya mundele. Aza mariel legal. Maloko la yebi makambute. Yango bo linga boko sa. Boyo kananu mukie live ya ndeko oyo esavo felina toyo kananu nadini nitu bongo to chasiko video oya kafu le tabo panza waka botala mutu bakangiye mutakalisation ndenga zo finga batu ndenga olo bana audacity nyonso bandeko audacity nyonso babaka audacity e bongo nde bazo lokotaye bino moko boyoka. Tout ça nanu ye aluba mes abonnés les gens qui me disent je t'aime aluba bilobela na yewan ande na bino tout bat bolo bana je t'aime mes abonnés na lela bino ya dega bino pe bolela nga ya bien moi Benita na royana nga na réseaux sociaux avati pour na ko pesa explication pour na ko se justifier je n'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit ici sur les réseaux
je vais continuer à faire mes vidéos, mes lives. Je peux rester avec deux personnes et je fais, je donne mes conseils. Nazan a posé un peu ses explications. La justification. Nana, contre rendre la moralité. Mais si mon mari, l'homme qui m'a épousé. Boyo kanano, oyo, hein? Bande de cobos, Yo kasi na kokwa uta musala na le katina lo belote. Est-ce que odiges kamata bis? Yo za sike yo na kokwa yo serovite. Yo za nani? Na likoloni mwa maboko ale kona lo kwa mwana ana makilate. Taba benita. Mo si mo sali ba bordel mo ba eko sa kindumba, a che mi ba zo liera ba mi no kwa mwana be ba mera mitwa ma pe mama na ye. Aso ya ka ko kamo yo mo si mo amalunga. Yo kasi ndumbo yeso sokola makoloni yo. Azanga mole. Moi, ça zanga mole. Benita, la menkoso. Benita, wana menkoso. Moi, ça sona. Benga zamongo. Yo zamongo. Yo kasima beta mabou. C'est ma mongo. Yo kosa ki numba l'internet. Ah, bah, yo wana leson. Nga la leson. Ope so pou mwana kanga makou. Yo nana leso kope sa biso te mwa sa wulu wala. Yo, wala ni, maki nga bwa, oyo sa le, oyo sa service, nane nge opo shanda na mibale, usanda mibale ba chero ba mino ampoka, usanda mibale ba na mike, taba so ba sube la sube la ba mpwa mpangwa. Eh? Taba so ba sube la ba mwa yyo pe na benita ula mwi na tongo, o fandi na mire wano lo kaudike ho, njenge sa mwa lo kido kani. Nga lo baka betisi te yaya, me, Neso ke randevu yo nanga sambi na dimanche wana desmen na bimso mupepe. Ta mwa menkoso mwa sasa. Yo fandaka wana seme hey. Wana otin. Mama boyo kasiko diskuri ya ndeko mwa sileta bo otondaka boko masa eh. Po makambweza boyo ka. Zi legalement. L'homme qui m'a honoré legalement. L'homme qui m'a amené ici en Europe legalement. L'homme qui t'a épousé legalement. L'homme que tu as déshonoré légalement, bien sûr, parce que sur les réseaux sociaux, devant tout le monde, tu l'as déshonoré. On a dit que le mari soit honoré de tous. Toi, tu l'as déshonoré légalement. Vraiment, comme elle t'a épousé légalement, tu l'as déshonoré légalement. Tu l'as moutakalisé légalement, officieusement, officiellement. Si tu veux qu'on parle de l'EMA, nous on sait, hein. Tu sais quoi? On était avant toi en Europe. Et dans le pays francophone, hein, on se parle de les. Hein, on se parle de officieusement, officiellement, légalement. Tu l'as déshonoré légalement. Eh, mon tembo, et moi, y'a qu'un discours. Légalement, il
m'a dit, tais-toi et ne te justifie pas. La seule personne à quoi qu'on se justifie. Comme il est au courant, il m'a dit, tais-toi et ne te justifie pas. Point. Alors, avec les gens qui m'aiment beaucoup, qui ont mon numéro de téléphone, je vous en supplie. Autant de la bino ma vidéo, n'abou. Je n'ai pas besoin de ça. Sous Zarana, 10 000 euros. Je ne sais pas si tu as publié. Kabele, 10 000 euros. Alors arrêtez. 10 000 euros. On a tué à sauvage, quoi. Chantage est légal. Donc, 10 000 euros, quand on fait qu'on a, on peut s'y mettre. On a au tiranay. Mais quand on a eu, quand on a eu, on a eu, yo le babijoua le ki no, azaka le ki adote, tsaza seme ki no te. Se ko sa reconnu te, ki le mara sa honore de tout. Si yo zo ka sa yiyake, ozo mi sambu isande, obi ko mi te ki na mwen chere. Hi! Dote ntsa ngo zo le ba parla de dote ntsa. Fami pe ba o mo na zane ndata ntsa ngo, to tse na ndata ntsa ngo na kisi, ana o tata mkolo, ako pe o lingo makasi, po ala tata mkolo, tse su na kisi. Ako ko maneka aki zengit. Yo si ko pona yo bulede. Ke yo a vre chéri ko kwa lingayo te lo banan po obimina gene to moni gene wana pibriye yo se ka ti dam takala noti te biso to ofingo te to lo banoka mambwa sonyo sali yo ningo sambu sa famintsa famio yo papa ne na mama ne ba boko ne ba misi docteur yo laksano docteur na fami na bino boni ko benita o ningo sambu sa dotenta na bande kwa dotetsa koma na Alzheimer to yebi yango ayeba suma mbasa rate akoma na Alzheimer po azaka ne bieta nguyo yo baby se muto akoma na Alzheimer akomisa mobali na Alzheimer mobali azana yeba asute sugata ye wana benita emo akubosa na akombwa benge latina emoko mavi menga emoko Pauline ermoko you have a finger ba fina YouTube you for na sonite bo mo tembo basali oko tembo lo batembo lo yo falo zande na soni yo ya kaka tozo osengi pardo to sala yo ko finga ba fite soke za ki mwasi moko boye bande ko nanga boyoka soza ki mwasi moko ba mutakalize ye alinga ki bolingo yo za marié boye ko tila ba fier ba ninga biso ko to legalement to lubate bino boya ka baninga e na sina bali baninga e ya soni webi tina biso to kote lyote o bo kote la bana basi o za marié o yaka ko kumisa o denigra ba célibataire o ba célibataire bo banga te kolo yeso za njoka de bozo bibali wana bo tsa be ticket mwasi ya papiko ko papiko i nde bo seko na l'autre là a o kote lyote a o seko o sopani mabe. Yo a mutu moko kukai kwa yako finga te. O finga pe ba seme kwa ana soni te yo. Ki se polaka. So e polite mte okufa. Mwana batu. Ba lo ba te po yo nani. O se makamba bo sote makamba salite. Kombo. Ba lo ba note. Bande ko bo tabi so ba courage. O ba benga bo dasi. Bo si bo komisa. Toko tia nanu. Toko tia nini. Toke male male. Benita so zakata mwaso atonda ende tolubate yango nzamba yebaka pardon pesa choko merci Benita boniko na nini pena nani ozo finga basemeki ofinga bata YouTube ofinga na basemeki yo nani Angelou so zaki toko ne ba jeune balinga yo omwiki ba jeune ba publier yo parce que yo bongi na bakoko façon na yo il faut koko Mwaso ayoka basolo mabiba solo bakoko. Bibi biko bimana tata na yote. Wana tata no ta koko. Siko lingolo banini. Siko lingolo banini. Bandiko subo yoka ngabo changa 5-6-5. Siko lingolo banini opile batu. Opile. Benita ye. Obi nzamba kiti saka Bo changa 5-5 pardon. Subo zo yoka nga. Nzamba kiti saka. Nzamba kiti siwe.
Nzamba kiti si yo, Bota la belle sœur o ye azo loba loba. Nzamba kiti si yo Benita, na modèle wana pété pardon. Nakoma na ntoro lipa ye awa. Benita, nzamba kiti si yo, Nzamba kiti si yo, ngomoni ba beta katolo te, Soba biblien na sina vrai chéri. Oh moi na mukio ba li ba bisu so za 45 ans age no ya solo. Mama pardon to tika to yo ke koto. Bando ki baza na YouTube. Je vais non répondre Mervin en boyo sel la mal. Yo trop banda kala na invite ko na respecte ko mingi bijou. Et non ko répondre Mervin, ou sel échange des paroles na Mervin bo so na ko yo répondre na. Donc voilà. Keba na ma bijou, keba. Yo bena video ni o yo sala pa na nge ko panza nga esprit. Na isa bina ta ba na bolumbu na a na réseaux sociaux d'or. Wana na réseaux sociaux. Na pe sa conseil, non sala improvisation ko tal tal totalité des abonnés. Pour loin li bonne non ko. Merci. O sale lango banderole ya be veri. Taros. Merci à mon ravi. Merci beaucoup. Mais Lulu, beauté divine azo gafé pour beauté divine azara le quoi mon tomo pour y aller là bien t'es nambe tout après bah il va déposer kabwa comme il va maman ainsi on dit bah beauté raite bah abima kabwa va déposer boye après maman on a ok na beauté divine wa beauté divine pas non kéne wa Je n'ai pas besoin de vous savez les amis hein. Sauf bénédiction mon bolingé yelo na vie. Les pambouli mon nene lingé yelo na vie. Ozwa komba mon bena oyo mo satanda été ke kumbane ya. Beaucoup de gens barana posa na existe ali sur TikTok. J'ai fait 4 jours, je suis éprouvé. Nana matanga. Bato bazala na WhatsApp nanga baebi ke naza matanga. J'ai perdu une mère qui m'aimait beaucoup. Amoni Benita. Amoni Benita. Moi je suis pas méchante. Soko yaki du genre que bolimbisanga na linga tata mukolo bo comprendre nga nzoto esala papa kuna obina loba nyoso hotel ibala na ngai. Na mutu na kwei sentiment elandaki nga. Ndenge tebi ke papa na ndaku tam so akomane ndatanta ngwa sa peso permission bi mana mibale po ngondo ezo simbate Benita nena nga kote lo bat nyoso banga ba ina nga nga rabongo na okela mwasi ma so lo ba kaka encore poser bokila lokondo e fa pekato na nga kote lo so go yaki kala po na za honnête atoza bokila lokondo moza oza honnête te Benita so nga na oyana bi na mama jika mena kwei Nzoto eza nzoto. Sopo kima nga atami bale na otika mobu kwanga. Ea nzoto, namba ena ndako me, na hebi telo nye kwe isaki nga.
bande on angai na se bino pardon ata bo finga nga bo finga je mérite ça na zo mérite ben jour na bino na ben insulte oui na te ya kibino mais na kwei na sanga kotoko boni nzote kwei na se ngulo bolimbi sa sengi papa muto so finga no tinda batu ba fingete bo finga ngai nde David albaki ki se so nzaba yo kelanga ma j'ai péché contre l'Éternel, j'ai péché contre vous. Balo bakaboy, na kosi bande onanga. Mais oyo yozo ya docteur Ntia. Ntia wana ya 80, yo 40, mobali 80 ta oza 40 ta ekal. E ya ya nini. Oboti pe nanu te ka docteur Ntia ponga na bala yo bala nani. Wapi mobali Benita? Melita tolo bango vérité wapi mobali. Ba jara mabalo yo botala. Bajar ya mabalo eza mabala te na ofungula kamera 2 minutes. Hein? Obali tanko ko moko ba oye ba makambu te. Oyo na ochana nga yo kubanga te. Na la kisena na bajar mabala o ba Benita ba bali eh. Bajar moko boyo batu nyoso ozo bimana tanko ko tanko kwa olenga. Ayebine su makambu te yo bimana ye. Hmm? Benita turucha yo. Toluka nanu botala na fungoli kamera eh ona mona kite bajara mabala oyo ya mwasi ya verkisi oyo abali eh bajara mabala oyo Benita yo so bangoli bala botala bajara mabala na tata koko abatu aoni ngana sute yo lobi obali eh pozwa obebisa ye vida ye Kokota le lona mosapi. Ah oui. Aboya sa mukili na ye. Adan keza. Oh, pene ya ba papa verki si ki amangana ba renye. Ba yaya lili kiam. Ba lili kiam. Na ba yaya musika na oye bisabino. Ta ba on linga yoku to on linga te. Ba noko na bango. Ba nane ba koma mikolo ba bota yoyo benga boye libala. Li suma o libala. Ha ha ha. Tuka. Bo ami no makase. O li suma. Oye libala te. Oye za li boblish. Li babe. Oye za libala te. Eh. Mama. Ata bible lobi kamem. Et ça a différence à 10 ans. Son abîme a bébé, il s'en est allé bablish. C'est là que l'on a fait sa batoubani, il va benga. Au coyoka, il li bablish, il est allé balaté, il est allé bablish, il babé. Eh! Il va scolariser dans la vie. Attends, il s'en va aller qui n'en a. Ça m'a quand même belé pour un bisou. Camarade à maman a bisou. À quoi faire, j'ai dit. J'étais très abattue. Bana nga ona sola na bango e onyoso ba yebi ma boso ba fonde je ba filibo tout le monde tumba tumba na wana limonete tumba tumba zala wana wadoda ba soso o tuba yo koma koma soni zate nga ope na bloke t'inquiète pas soni zato o bloke ti na san o bloke lelo Fani Kembo a sali li ou la vie yabe batu bile ba linga rayote. Fani Kembo a sala un ka depuis kalat. Il faudrait qu'à sa un ka. Soit le bine ma bête ou pe sa conseil na basa ma bala. Ramon sa li bala. Y'a problème ten. Oh, bon yo kansi la yve sa mate, la yve sa la mate. Bon komela ma kambo te. Nan explication pe sa mou. Yamoza souteni Fani Kembo. Fani Kembo, baba kazaki moi c'est Vicky Kouli. Fani Kembo à Suisse. Oh baba kazaki moi c'est Vicky Kouli. Ako Fani Kembo na kitoko, na kolata, na kobina. Fani Kembo, asela ki on live. Ewaza ki ex ya fale, babi asaki ex ya Evi Kikuli. Ya Suisse, Fanny Abina kawana kitoko na TikTok. Apesa batebele mte mapasi. Eh, Fanny Kembo, mose evi kikuli, likangu na epe. Yangana ni moseli mwa diyo. Ase balate, Fanny azoa emu bali.
Moi, c'est kitoko, alata kitoko. En Cambodge. Bate belé, ou na solana bango, baby ke, naza matang. Naole la, maman le kinanga, kamarada maman nanga, asale le biso trop. Voilà. Alors, Bestar, merci beaucoup. Merci pour de rose. Merci. Merci à vous, mes amours. Merci. Baby Kizou, nous instants en amour. Oui, mais qui peut taper, hein? Je t'aime aussi, chérie. Je t'aime aussi, divine. Alors, ça fait, je crois, 4 jours pour mon amate non sa ba live, t'es non publié. Le lez a qui prévu dans sa live, ou ma vidéo, ou tinenga ma vidéo. Live nanga isa. Na bato bolinga mo bana numéro na maso tindeli na les sous vidéo yanga j'ai été bloqué banda na bote mana na zo appel banda na bote mana na zo appel a vite la vinaga. Appel les Kezongi. Première fois dans la vie, normalement, on a déchargé la pote. Pardon, hein, un instant. On a tout n'a pas sauté. Allez, voilà. Là. S'il vous plaît, hein. Yanta? Tu dors? Hein? Tu veux manger encore? Non. Épinard mbiso kokana. Je te sers. Oui, les deux. J'avais mélangé ça avec les dons. Tu veux bien? Ah, le bakaka. Fanny Kemboe. Ex est vite cool. Akambo examiné. Ketch, je t'aime aussi. Très bien par la grâce de Dieu. Caractère rouge, pour la téléphone calamingi teto yo kanan. Tozo cha ojo a kafu kafu bose la toyo kanan. Koma pe na e calamite na liya mongi. Toyo kan. Mutu moko longola nga TikTok te. Ça c'est mon message. Personne. A part volonté nanga. Mon tour long là, ma tito kazate. Et puis, liban, n'a n'y ouf à n'abzou ba tito. To y a réseau sociaux. A ta boutique, n'a bous, boubi bien n'a kana tito na WhatsApp, n'a n'y ouf n'a ouf n'a tina lola. N'a ma pata. Et je n'ai pas des explications. J'ai tellement de preuves y'a ba menace à chantage. N'a n'a tio à savage. Nana tiwa savage. Nara facile te ba intimide nga. Nani nga intimidation te. Oh.
nan intimidation te intimidation a le ka te te non am te intimidation te na pe mta zwa agitation na makamote surtout que je connais source al kam et que l'autorisation était venue chez moi-même. Nan, ta explication. Qui m'a fumé? Je salue ta présence, mon fils Clavie de Dallas. Je finis ce que je fais. Il est Dallas. La vie de Dallas, je te fais des gros câlins. Nabino, Pekuna, Bofinga, qui met un aboué. Aigle, t'es bébé. Kambouya, Makambouya. On zangine, Makambou, Luba. À moi. Bon, toi, tu as une vidéo, il y a des beaux souhaits. Moi vidéo ya liboso ça la sans bénite azo soana na bana ya mobali na ye. Ba bindenga ya wana boyo ka ba message na za nango. A tourna tata batu contre bana na ye. Papa batu akoma kizenga akoma lokola ndata tsangu ele jeune femme. Bande ko boyo ka sikoyo semeki ya benita boyo ka na bokebi. Maman a bien eu ça les passes. Il y a des gens qui font l'intérêt. Vous voulez la boba bosse qui n'a pas de l'âge. Avec moi. Ah, vous voulez la bosse qui n'a pas de l'âge. Avec moi. Tout finon n'y a pas. Ah, vous voulez la bosse qui n'a pas de l'âge. Parce qu'il y a des gens qui ont été. Il y a eu des balles salamans dans le Congo. Les gens ont connu. Il y a des balles à moi dans le considération. Il y a des gens qui ont été. Donc, les gens qui ont été. Qui ont été. Qui ont été. Ok. Au moment où la Bible est mère dans la Benzabo. À l'ingénieur qui peut avoir bien matériel. Ok. À peine à trop, on a bien matériel. Parce que, à soumettre les balles qui tombent. À côté de l'état, on a des bélais qui tombent. On a ma belle sœur et bélais. Au lieu de moi, c'est qui tombe. Nathan, c'est mec qui n'a pas mon bal qui tombe. Mon colosse, mon bal n'a pas. Puis, dans ce groupe, d'abord, mon bal n'a pas. Moi, j'adore dire avec ce genre de ça. D'abord, mon nid. Mais c'est mon époux. D'abord, mon nid. Il est trop beau. Il est beau, en fait. Pour ce qu'on l'a, il est trop beau. Bande que vous partagez, moi c'est à Glodine ça. Moi c'est à Glodine ça. Papa Naza, bananaye. Asaki qui docteur naye, bolim spanga pour nous donner la sana ou le naye psycho. Papa na maman ne m'a foutu la kiye. Okou tu peux moi c'est à Glodine ça. Azarape na Facebook à côté lio. Au fin ba mama mikolo moi si a papa ça au bota yot ou bien le cousin ba 40 euros à lekina e to au cause la à peu près mukolo mwana ne liboso to oza aja mwana o azolo ba moi sa glodine ça
tando sambwe famia bato yoko baby sa. Bande ko ba odjo ezali. Ba odjo ezali. Yo ba bwana famia mbongo ndeni olinga papa mkolo bongo profite na ye. O ba koza famia mbongo. Ndeni yoko profite na papa baby sa bana na ye. Bande ko tebite so apesa papa na bakisi papa na koma lokwa za na Alzheimer. Lokwa kande bo moni. Bodi msande na olia bodi msaba manina nga pardon. Na epeka siko na lingi pe no mingi fo na kota. Donc, ndeka bo moni mwasi a verkis. Bande ko. Ba oba la ba papa na ba na ba Alzheimer. Po ba sinise bon ba papier ba zwa biloko fami pe bo kufa. Bino ba benita li kwa presse bo kufa li kwa biloko abato bo mone li pasite. Yango yo benita, tata na atike lo bo mengo te, epoko kota na bo mengo abato. Bino ba no yo to bo ite. Ane benipe ba zaba papa ba kima ba wuti. Me ba hoko la nedikaso, mwa ba hoko la nedikaso a bien. Bon, il n'y a pas besoin de détruire. Papa, moi, c'est un docteur, à bota banana yé. Benita, au yoko kota wana kara pozo tchamu no makasi kindumba pe pay. Ah! Te nzamba ou futa bino. Et ça, le bino n'est pas. Maman, la bino, ça n'est pas. Y'a qui n'a qui pour l'intérêt. Ou elle est là, boba, bozo, y'a qui n'a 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 Ah, on est là, bonjour, Gina Nani. Avec moi, tout finon Niyama. Ah, ouais, là, ah, ouais, là, ouais, pas na yo. Pourtant, ou guia za ki jeune garçon yo zalaki. Ba passe yo, maman, wana mona. So ka te ka bikiedi. So a sa ba kaya passe na photo. A sa ba nettoyage, je pose de la gabi wana na louvel. Qui au ben a guidé l'eau, voici sa classe. A beaucoup là-bas, on est passé au hôtel, mais la maman m'a quoi boire. Il y a un bon fin à maman, on va tirer dans le cimetière, à côté de la Kapamba. On va m'en faire à côté de la mouta, tout ça, moi, c'est ce qu'on a comme au tala. Yo, maman, a bien à bout de tozo, il va coûter ma camarade, on se fait un dingue nini. Moi sur le loyer on dit oh ouais l'héritage wana yo ebigi moi sur atambola na la gomme ye wana ti aboti bana ne ba mona ni vanda kana giya ba giya na pe santa ko kufa te pose wazemo ba do zwazembe te soni ola okoma ka okufina menopause ba pesi ope bana te ba pesi ope lo moko giwa na te on va faire maman bino mutawe la héritage maman bangwa we l'héritage c'est yondo banda kina giwana si ba makangu nona bana sirage ba publie yote ba kuluna kwena bino banda ya bloc célibataire hein ba mona ba publie yote. Oye ko bala docteur oye akoko. E lengo bali docteur apes ako peni. O wana pasa kenda ne pension. Nan dimite docteur an azasis. Pension mo zorani. Bagi yon api ba marie la sa kabe héritage ne kala. Oko sutuka aj a robote sili. Ba jen pe aj no ba sili nan zelo tuli o tikali yole la. O tika li mwase a TikTok ya chinois. O TikTok ya ba chinois. O tika mwase a TikTok ya ba chinois. O tika mwuswamba. Papa batu. Tika papa batu. O finga mwase na mwona pasi na bana na ye. Ta mwuswa teka ba koni po mwbali na ye. Azwa. Yo yo simbi ba kisi. Ba chino na poto. Tamu sumo bali na yako melaneka na bat na blok celibataire.
okutani na ye okangi na kisi kwa memona poto couple azane na koko bongo simba rate yo la ba 40 ans 80 ans bois la 40 ans d'âge pour la bien matériel on a dit que pour la bien matériel la femme la canne mo sang bati et ça les binon ne passe maman la binon ça les passe il y a dit ngi pour l'intérêt ou les baba bosu qui n'a là avec moi. Ah, on est là, on avec moi, tout finon ni ama. Ah, on est là, on a yoté parce qu'il y a eu des arbres connus. Il y a eu des balles salamans dans le Congo. Les gens ont connu. Il y a des balles à Congo, on a monté la considération. Il y a qui est. Donc, les gens ont dit que c'est du colo. Ok. Au moment où la Bible est là, on a fait ça pour. À l'ingrat qui prend un bien matériel. Ok, à peine à trop gros bien matériel, là, parce que à souper les bananes qui tombent, à côté des talents de bébé qui tombent. Non, ma belle sœur est bébé. Au lieu de moi, c'est qui tombe, Nathan, c'est mec dans la mobile qui tombe, mon combo, c'est mon bain dans la. Puis non, c'est mon bain dans la. Dans la moi, la dorteur avec vous, ce genre de ça. D'abord, mon nid, mais c'est mon époux. D'abord, mon nid, il est trop beau. Il est beau, en fait. Pour ça qu'on l'a, il est trop beau. Yo bote ya tata dorte kisa mwana ya ki karakas, mwana ata mwana ki kalakonk. Ata mwana sa ata doko atondo. Yo benito bote liye matrice zizika nyama matrice valo mwana na babao. Kende ozo msa mwana bato kende wala la nena na kongwe. Kende ozo msa kuna. Ha ozo suwa na bambanda. Na kongo kuna. Ozo suwa na mobali, na mobali ya kamaradi no prop. Eske yo amutu? Camarade no bobeta kede. Camarade no bobeta nzango bobeta kebo. Obi mana mobali na ye. O sali pe sex type. Bingon. Toko. A kote jetana ba de kede ki toko. Nana ba beli sa rebele. O li vya mwansi ki toko. Natan se meki nara mobali ki toko. Mokobosko mobali nara. Bino so bo. Debo mouni mobali nara. Mwana dorte ra kousso jan di tsa. Debo mouni. Mese mon epou. D'abord, mon nid, il est trop beau. Il est beau, en fait. Pour ça qu'on l'a, il est trop beau. Yo, mon nid, il y a des dentelles qui disent à moi, il y a qui caracasse. Moi, attends, moi, là, qui calaconque. Attends, moi, là, ça attend de quoi, tonto. Yo, mais de côté, il y a matrice, c'est si calme, ma matrice, pas le monde, là, n'a pas peur. Qu'il y a des raisons, ça m'oublie, parce que là, on a la main, on a pour moi. Qu'il y a des raisons, il s'accouna. Marie, je te vois. Kende bozo mi sa mobala ba tuna le ne kuna na na ko mobala ya kamara ki ta si ya musito donc yo ba dafi no ba tap dorte ki ta do mulo na ko ya na opoto o ba ta ya kola na ko beta ba kamara no musito ya ko ya o bi mana Fabrice mobala ya Christelle o bi mina mobala ya Ange o bi mina mobala ya Jenny yo yo za mutu yo ebe ba fiya na ba tambo na no se ki ba sa pe ka ofute ko mo mutu ko yo na pe na di na pe me na ko sa na che e na so sa sa ki na na Christelle pe ka kamem chi madame tsa. Je suis madame, ça. Non, il y a un nom au Zawana, pour Benita. Il y a un nom au Zawana, ton vieux nom, mais ma papa, si on est par là, il y a un nom au Zawana, ton père, ça, ma soco, la wana, la sexualité, la soco, ma soco, les amis, qui est le quoi, qui a foulé, quoi, pour les amicates. T'as la soco, le quoi, pour les amicates.
Nande kona ngai. E kati mwa mukenga pe na bana ko solola. Bande ko. Nazo senga vana tia ojo mususu mi bale to misatu ba benga. Bande ko odase za na mukido yo. Te mukilo yo eza na kado. Okuti muta batu na bana na ye. Et puis au komi munoko makasi ba jaro yo. Boyoka. Bande mo e bembe na yo. Non, fingo salité, ma belle maman, non, fingo salité, non, comme un poli. On a regardé un peu ça, la bienté. N'a yo samedi na dimanche tu bandiango, toi la deux semaines. Yo yako la xalande nos amu pen poli to munoko. Total la sokina na kuma lesbe. Panka mungu. Kumo me kosona ma kole konde le kwaba tisha kamunde. Yo! Pona bano zongi selo na mwone bembe wano lobi. E bembe wano ya yomo kati na kati yomi jenaraswa li potano. Mwani kondi na lobi lo yoma. Ozata kutu mutu oyo. Bagali pe mutu tebo. Oki nenga zongi seli. Bande kuba pibi yomu takala mwasi ya libala. Bo. Ye penza ngana lubaraza mwasi ya libala tepo. Vike pe papa koku wana. Boyo kandenga oluba awa. Kamu isi yoto yu mwoko kana kwa banda karake un jour. Boyo kandenga oluba awa. Boyo kandenga oluba awa. Mkilete le melo boy. Kari na vi eh. Jeto viva na vi boy. Elo mwoko telo na luba na sala mwona ba live na ba. Toza rasur pina li kambute. Toza na vi. Toza na mkili. Lanzambi. Na mkila masumu. Toso mwoka na ba second na ba minute na ba temps. Donc, il faut qu'on s'attende à n'ignorer son avis. Là, je suis trop surprise. Moi, je ne suis pas youtubeuse. Je suis tiktokeuse. Parce que, dans la salle live, nanga, après ça, bah, conseil nanga, sur la vie quotidienne. Na YouTube, tu es après ça, on a na TikTok. Na fond, la même compte YouTube, na aucun mot, na kaba. Na commence, on a 3000 combien abonnés, on a na kaba. Et puis, dans la salle TikTok, dans la salle à la moto, il y a même pas de TikTok et fouta. Il y a même pas de TikTok et fouta en Mexico. Il y a un lobby, batou moussou sou bana ba zemi ba combien de mois. Pe maté, et l'autre côté, bisoto ose la abo tata dans zem mois, mais azo ba de pe ma kasi, et zemi zarara. Obochi! Tobo yon soko fou la batou na erou. Eh, pardon. Obati, moi ça zemi, a tout na peur, mais tout na y a grave, boy, bino, bo, tout na ngoulou. Bon, nous kanenga o yibe la moine. Eh, ton lobby na msona moutoute, pardon. Nande, ba même pas que, ba rozo, ba tse ke zala ambo. Moi, nana, mon bali, j'ignore grève, je te salis, jiji de mon père. Yem tam, moi, ozana bon, e belé na compte, non, y a TikTok, y a ba rose. C'était le jour de mon anniversaire, 500 € yaba rose. Oh bah tu vas tirer la main, yeba même pas place par côté. Donc, na sala maram nanga gratuitement, na sala ango, na bon cœur, na sala ango bien. Normal na yeba te, na po yango te mtele sanga. C'est mon mari qui me nourrit, c'est lui qui me branche, c'est qui me vêtit. Yeba tasa la nga tout, c'est lui qui m'instruit. Yeba tasa la nga. Même salaire nanga mo na sala nambo nanga mobile nanga qui va monter. Il fait tout pour moi. Alors, bato baza na TikTok, na YouTube, na kota YouTube te, ba polémique leka na kota, na mona mona ba partage na ba compte o ba publia, ba live, ba tunet isiko soto siti, na mona mona marambo, ma mona. Mais que je prends mon temps, allo Karine? Oui, na yoko. Na romo yoko sko na sepo na zo appel la grande sœur na ngaba, na lo baka, invite so yo zo yo kama. Ok. Je n'ai pas attendu dans la côte de YouTube, je n'ai pas attendu dans les cas. Oh, ma maman, ma galilo, maman, ma galilo, maman, apparemment, yo, on dirait, yo, le bel amant, ma polémique. Ya, le bel amant, ma combattant. Le bel amant, ma président. Le bel amant, ma mboka. Je comprends comment le bel amant, ma balle. Je demande vraiment, excusez-moi, na batou nanga ou bol, mais les gens qui m'aiment, je ne dis pas les gens qui me détestent, je n'ai pas besoin de vous, Wanzambiti. J'ai dit les gens qui m'aiment. Bon, excusez-moi, peut-être, na une mère, na yaki ko touté, na indi, mais Karine va poser ma question. Ou va poser ma question, c'est pas grave, na répondre. Et l'autre,
code ici na YouTube pour na yo répondre na YouTube pour na répondre na TikTok et quoi TikTok est dit. Ma galilo mama bino tout ba to bosser la ma live na YouTube. Nanga pe. Yo yo ko fula ande no comme ça madame de. Yo landa mama landa route ma galilo mama. Na biote osa mongo. Ma galilo mama je suis mongo de Bokato la de Chimbola. Mon père il est mongo. Ndeko nanga yo mena tumbi o kaka. Eh! Hey! Antuka ba mataba katula. Likambu nini yaya. Omoni nga ye nangana kotelo. Yope oza penda ko masha mumeno. Eh, hey, Belita ikala e. Hey. Oya koza pe kuzini nanga bandeko. Mende falo ya nena mwase. Eh! Hey, boba bo katula baga makamba bongo biso batuto ute na ufami royal. Oh, boni boye. Ah! O pesa ngana mwa nkele na lobo mwa kego suka kuzini na yo. Eh? Paseka bakato la. Na ngamo ya ya. Me oyeli nde mabe. Nga wana kotele na saka jeto oyeli nde mabe. Bakosi yonde. So longwe kote ba okosa yo. Na kubo mamwa moto mki. Eh, toyo. Kato la. Ma mère ile mongo de basan kusu de chingwe. Fais très attention à moi, Magali le mamwa. Tu es plus que une mère que moi. Te, e bon, Magali a sa mère na yo. Mère que moi. Oh. Ah, tu es plus que mère que moi. Ah, donc, yo zana ou mama to botite ya boti. Mais non, a to botite, mais yo na magali bo kese ni pe na ba achete. Oh, oza kana ba biso yo. Ah, te, nga na monaka, yo na monaka. Ikala wana deja kombo na yo ka ango kaka, me. Na ebi papa ikala moko me na okota na okunate. Ya, ya. Boni bo epoza bo kato la ba mongo peda ya solo solo basara kindumba te. Ba mbole nde ba ana kindumba mama. Mama pe aba sankusu. Eh, eloko nini? Eh, o mwa ma be. Fete toi Magali lo mama, fete très attention à moi. Nara mal élevé te nara très, na très bien éduqué. O profite te na makam na ngayo ya olobe la ngayo osoba vina. Si toi tu te nourris na réseaux sociaux, moi je ne me nourris pas na réseaux sociaux. A mozoli ya pembonga TikTok. Keba na oma galilo mama. Yo mama mkolo kwe. Magalilo mama gana mkuse. Me yo za mkuse kwa lekanga. Na koti na mwini yo za mkuse kwa lekanga. Walu kwa mabuki ya mbo. Ya basali na nini. Basangiti na wako fingo salite Magalilo mama. Keba. Magali pasta boni. Wala mkwale osela nga lepte. Yo za ina example wa pesa nga. Je suis en train de me faire. Toi, tu me connais, Magali, le maman. Toi, tu connais ma famille. Yo, Yébinga. Moi, j'ai dit, tiens. Moi, j'ai dit, yo, ça va pas de la maman, Magali, le maman. Maman, et Karine Pandora, Aza, en live. Na, Luka, nan, on a bien gagné. Na, Luka, quand on a TikTok, on a dit, Zela, nan. Na, Sala, nan. Na, Meka, nan, on a demandé à mi. Première fois, on a demandé à mi na TikTok. Eh, Ekei. Karine Pandora. Maman a dit. Eh, y'a moi si, y'a moi so bimeli andeni. So, maman a dit so, au total, la mini na TikTok. Moi, y'a n'a pas de temps à Zaka, ceux qui filent, ceux qui fait. Je suis un peu plus de temps.
Berita, Ozandumba,
Oza bula wayo, soa vidéo la nga nga mesa na wana. Kocha filtre, nga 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 zango, nati nga filtre te. Na uti moussale, lo dimanche, le, aujourd'hui c'est le 4e, chérie. Les sages, aujourd'hui c'est le 4e, le 25, non. Le 24? Ah, tout le monde, c'est le 25. Voilà. Berita, Oza Ndumba. Olo yo koyeb sabiso ko sabiso ke no papa boy papa salibwe boniko medese ona soki medese soki papi medese tata boko mo kole a motala madame oza na mondele aza mo kolo me oya benita benita oza pula wayo papa boy alobina kata live mi balo ke kolala na ba moko ti badira ba moko ne pas citer les gros mots parce que moi na ngaza fan no tongo na ebite rasipe a moko te pa ya benita deni soni et si la bino na mokili benita longo na ba filtre benita ok ki tsa soki kolala ex da ex ex atala ku ya kofi olobide ok yo sisite ok kola na muto akukani na rais mo longo la rais na makambo na la rais na na pona rais na ko ya mabena mbalima na ada inunga na ko ya mabena parce que ngala za mama na bango ba pula wo mi kando mi chopi na wo ya po za pona Facebook na TikTok abona tande salut boza ba mikolo boza ba ndumba boza ba bula wayo boteka kama soko tongo midi pokwa talba zoba zobo moni oyo ekota mbula zomi na misato ekota benita osali soni kwa kwa bisa bisa te papa boy ni na medese musoki medese de nuit musoki medese de tongo musoki medese de 14 tala mobali wana lema ya makatesie lema bandeko bino moko boyoki boyoki ezali scandal de chez scandal ijikashu naozela bobenga Isabelle naozela nanu bobenga bato boyoki yango bino mutu bolobi mama ijikasala nanu live avato kota na baojo mususu nga na funguli telefone bandeko oyo benita sali pazo ya kufinga bato azo ya kufinga bande kwa mobali na ye boye boyo kananu video oyo ebongo mobenga ebongo bobenga ezala ka kanai mosta mobali esali bino ne pas mama na bino esali pas ya dina ki pona intera wole la boba bosu ya kina na avec moi ah wole la bosu ya kina na avec moi tout fino ni ama ah wole la ona yote parce qu'il y a les arbres tournés. Il y a eu des balles de salaman à Congo. Les gens ont connu. Il y a des balles à Congo, on a monté la considération. Il y a des balles à Congo. Donc, les gens ont des balles à Congo. Ok. Comment donc, depuis belle mère, on a pensé que. Elle a dit qu'il faut bien matériel. Ok. A peine à trop, on a bien matériel. Parce que a soulevé les balles à Kitoko. On a dit qu'il y a des balles à Kitoko. On a pas belle sœur rebelle. On dit vraiment c'est Kitoko. On attend ce mec dans mon balle Kitoko. Mon propos, c'est mon balle dans la. Puis, dans ce moment, mon balle dans la. Ce genre de ça. Debo Monier, mais c'est mon époux. Debo Monier, il est trop beau. Il est beau en fait. Pour ça qu'on l'a, il est trop beau. Je vais monter la tête d'orgueil, il y a moi qui caracasse. Attends, moi qui calaconque. Attends, moi, ça attend de quoi tondo. Yo, Benito, côté les matrices, c'est Zika, ma matrice va nous la papa. Quelqu'un aux hommes, ça me bat, parce que là, la naine, on a pour moi. Quelqu'un aux hommes, il s'accouna. Marie-Rie, je te vois. Quand vos zombies sont mobiles, bah tu n'as rien, tu n'as rien, n'as pas mobile, camarade, tu n'as rien, mon site. Donc, yo, bah t'as rien, bah t'as dans tes guides, dans mon ordre, pour rien, dans mon photo. Pour bah t'as d'abord là, la copine, t'as pas camarade, dans mon site, y a encore y a. Obima na Fabrice, mobile Christelle, Obima mobile Ange, Obima mobile Jenny. Yo, yo, ça m'a montré. Et puis, bah, si y a la bataille, on annonce qu'il va s'appeler car on foutait. Comment montre le poil, on a fait une nazi, on a fait mettre en repousse à la tête. Et là, on s'assure qu'il y en a du sel, puis quand même, je suis madame, madame, ça. Je suis madame, ça. Non, yo no mozawana, ko benita. Yo no mozawana, non, vu, non, mais ma peu pas fille, on est parlé. On est dans mon gueule, ça doit être ça, ma soko, na wana, ya sualité, ya soko, ma soko, ya mitié, ou le quoi, les couilles, ya fou, le quoi, pour la mikate. Non, la du soko, le quoi, pour la mikate. N'est-ce pas, on est ça doit être, ya ma soko, non, n'est-ce pas, on est ça, ma bani, non, wana, pas, soba, pour la, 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 la,
Ali ma komi en foute. Ata pour la lina mobile na mama te miana ba hotel et na ba roi côté. Bino boza batu yo. Comment papa si on peut ça bien bien là on crée la délivrance ça pas mal pour la bébé dans le kiwana. A qui vous allez pas la carine au coach pour la partie à son répondre pas batu na YouTube. À son rêve. Bon signaler les merci Naomi. À son répondre pas batu na YouTube. Merci Naomi Cobra. Azo répondre avec ma fille Chimna. Voilà, la donne est donc à quoi c'est Chim. Pourquoi c'est Chim? C'est suffisant parce que mon commissaire a entendu ça à Sokona. Nayamba. Mon commissaire a Sokona. Boze la Nayamba. Bana maman, bao benga et jikashuna o yamba. Eh! En tout cas, bama kamboa kindoke zo salema wa mama. Il faut zaka moutou. Hmm! Kindoke zo salema na YouTube. Mwana mama na oya mbayo, obengie, na yambiyo mwana mama. Eh, na yambiyo na kombo na Yesu, o kindoki. Alo ndeko, eh, ndeko o kindoki, eh. Ndeko ya mama na kombo na Yesu, pe, na kombo na kika, uya wa yo. Mama. Yo, tama kolo, kipu muki, mwasa zana fome, mwasa bambua. Eh, Benita. Molina au conseil, Molina au conseil, Molina au conseil. Et Molina, comme vous voulez, tu calmes, tu gagnes tranquille, tu n'as que moi, non, sans aille, tu m'as dit, non, sans aille, Yaka. Moula, moi, si vous avez vu, nous sommes qui m'ont rabalé, tu m'as dit, Lélé. Et Benita, Yaya. Il y a un mot, tu sais, si la roule, tu sais, le côté. Papa, yuko yuko ndeko na balobi o akabola papa nana bana na ye na bandeko na ye. Akabola bangu, akabola bangu baba yakoka akati ba openi teni ko mutamutele teni na ye akaboli bangu. Mwana na benga si pesa ya absent baba ba explication na explication te abandiko finga mwana na telephone. Eh. Abandiko finga papa na mama bloqué pas na ye na telephone kola kula wana azama valeur. Atona tipe monte. Ana kina mwati mwati temi. Bibali kini kini. Pari ya ye. Ake ndekuna na nabiajiki peka ye. Tanga kena kikuna na fecha. Una na pula wana bolina. Ake nebe suko miteka sukuna. Azwe kisu mibali au. Azwe mibali. Pamo bali. Mibali. Wongo wana wangangele na telefona. Azwe wangangele za wapi. Nana o zelo zo kosa hake usala o usala o vangeli. Ni mbali na o mshuwa zana koma na ya yepe kaka. Maebele. Mshuwa zana koma? Ana koma. Mwa mbaya matahebine kutike la pibiye ye. Ana koma gasongo. O ma pibiye wana zana koma? O magole mba lana. Na kitasa to awa? Na poto na Paris, garçon, on a hospitalisé, on a coma, maintenant quand tu commences, ça fait une semaine, on a moi, on a tout à l'heure. Si quoi, c'est là qu'il n'y a pas de coma. Tu évites, tu as un garçon, on a coma, tu évites, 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 Ah, nda kutaki mobali na ye, abimi na ye, yangwa pibliye ye kwa. Oye babi ya beta mwakindu. Na muta pibliye kutaka mama sanye waje sika wana baba, baba Christelle Fernandez wana eki mwante pibliye paske ye muta pibliye ki ariyashu na meto pita na fonsila ki ya mwasi makamu. E ya mwasa non solo na ariyashu, mwa benga ki ya mwasi makamu. Yepe muta pibliye kahini pandora. Ye kaka. Mama namonte. Ye bisanga na ondeko namoni Karine Pandora ngwa live. Bakota kandenge ni leona TikTok. Na beta no Karine Pandora. Beta ka Karine Pandora. Zelana male belimbi sanga to kota nanu kuna namoni. Zelana tota na sokaza live. Siko yo la kisanga nde ba. Namoni ye live. Siko bakota kandenge ni. Beta Zelano, place moko boye bache ba please nacha. Please, est-ce que ba mona ngate boye toni? Zela.
Zela nanu yo dibine kuna ke azo yoka awa te zo bebisa na moni sali jika bebe ya mwana zela atona tante soki mtu moka bimbi do koti sa yo me option di ma kamera oh nati option di ma kamera te kondi ma kamera te so batu nuna kondi ma kamera nati no option no zela nanu na yo kama kabaza. Non, on va quand ça soit lié au salawana éternellement, non hein. C'est là. Donc yo yo zomona nga kuna tenga na tanda. Eh ya mona te. Na mona te yimta mona o, na mona te. Siko na tenge ni su. Na fina sawa. C'est là ti o mona mutu abi mano sa su mam. Mais a mona yo. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Il y a un monde qui a été contrôlé. Tu es à live, live tant que invité. Oh, babi nanga naza na live tant que invité. Allô, bino bozela, bozela tobe ga kari pando. Bozela, oh bongo, oh yam bama tende. Eko, eh na moni kati kuna. En live passé zela. On a fait même vidéo dans Yemba, on a dit que love story. Live pour Donne na onya tawana bande koboze la tobenga fi oyo ya Benita a bibi yake zela nan oh kasi yo lobi na nga pasi batu mibale wana nazo fina batu mibale bazali azo ya mangate karina wana. Na komele message Karine Benganga. Passer une question, babina nga passer une question. Merci beaucoup.
Nako ma yamba, s'il te plaît. Yamba, s'il vous plaît. Nakomelie yamba, s'il te plaît. Allo, bina ngape yamba, s'il te plaît. Bina yamba nani yamba. Yoka ayoki nga yamba, s'il te plaît. Na yoki allo, bina yamba nani yango pose. Zela. Na komele susu kwa atanginga. Oh, pour le bien, il y a un bassin, il y a un barrage. Invitation à l'égité. Eh, à quoi ma banque à ma païska? Aïe, on a ma mère Pela. Augustine Ngali. Je suis là pour te dire, je te dire, je suis là pour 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 te dire, Baba nga biso pe ko yamba te biso presque ça presque un scandale. Parce que c'est quand parce que c'est inda Ah, bangangai, so za numéro là. Moi, vu que toi, presque à scandale. Ma meke les soussous, à boy. Parce que ça la demande, place de battre à mi balai ou à mettre. Et soit ça va venir visiter. Y a un à tes live pour un massage. Ça la demande à côté de la yosiko en aïe. Yo ça la demande. Yo ça la demande ce que tu as la canine. Hein? On a dit, invité, jamais on a cause à la. Et Némia, père n'en a pas dit quoi tout. C'est la langue qui a invité. Yo sala e demande. To ya ba. Aye bi ke na chai na ba resort. Ah, yo kazana na di. Zana di mine. Azuyo. Eh na ebiti e pou charger. Nga pena boy. Yo na muto bini na pembe wana. Tengate. Azio. Tenga mama ishika bebe ya YouTube nazo benga yo pona sola na yo yango na tidi muta bengo olingo yambanga tena saliyoni
Me oboko ben oboya manga kwani. Aninga longola yo Karine. Alongo liyo. Ngamo kona benga ya boy. A boy zaga na se. A boy. Na benga eli susu. Yo siko meko sale susu nini. Oye love story. Ali kaka ya baba tunaye. Yo mekana kubenga sawa ya ba. Yo mekana ya ba. Ali ngita omo na demanda nga boy. Ayambio ni susu, je pense. Ayambinga. Allô, bonsoir Karine. Yo senga ina bosolo. Bosenga ina bosolo. Na kubale ni na mbaishika. Yebisa ya zwangai. Yebisa ya zwange za important. Yo yebisa ye azwangai. Obizwa demande moko. Na yebisa. Zela siko na fe manda kwa siso. Basta ye pedas kwa la kwa ambe. Zela mkumu wa velo ba asisa. Kwa nalu wakina gana zela. Tunga na osenga moya ya mbangeza te pomisa te kokina je pense kasi sogi senga na singe de pano pona yoka na kati kwa kufasu ka kokoti sayo ya mwana ina singa de me na kolo baka yo vandinye na komolo ba kwa bango ba banga biso to après sa scandale to après so sa après sa scandale ya scandale te biso ba banga biso so ki ka baba jika ah ese de pano Scandale. Ah, il y a un peu de temps à faire. Non, Azab, mais la téléphone, la
Karine alinga ngai te alinga bwanga te alinga te non alobi hosta le ba demande ba demande zo bwanga te alingi o yambanga te alingi te moi ça Patrick yambanga na sali demande nga wana na sali nga wana na sali demande na sali demande na sali lisus yo kita na sali lisus yangwana na sali te eti doa yangu demanda ngo basara pesa batumi balet oh yangwana batu pesa bati batumi balet yangwana yangu na sali demande mususu yangu na ofina est-ce que vous abonnez pas na yi ah il faut na sala abonné abonné vite fait. Ah, bah, bon, il faut n'abîmer. Zélanam, il faut n'abîmer. Bon. Mais je sais que Nazar abonné naïe. Oh, Nazar abonné naïe. Nazar abonné naïe. Tinga yo non, senga sous famille. Aka tinga yi. Nga yo non, senga mi. Alinginde ko yambangate non, senga mi. Oh, ben, non, senga pas si batouana bara mi balit. Ma commune est invitée, na sino wa commune est invitée. Oui, oui, na zouti a bongo. Na o senga. A boi, a zouti wata. Na zape a mina ye. Basenga andeni. Yo finikana, o finikana invitée wana. O fini wana, basa de bonhomme batele wana. De bonhomme ango yango, na zouti sana. En rouge et rose na bleu. Rose na bleu, yango na senga. Nazo komele pe Karine yamba. Yem to yamba ta. Cela na te Karine yamba. Ye wana nazo ezo bimelanga likolo ke ti doa ezo komelanga ti doa accès au live ti doa accès au live pour passer en live à tant qu'invité nazo accès na live ango ndeni mais nazo accès na live na it na ebitende basenga ka ajouter commentaire ajouter commentaire na tie yamba na moni de bonhomme na moni place moko ba tie ninyo mais yende muta o yamba te na moni fleur c'est là c'est que on abonné mon qui peut être abonné na ali ko comme 1000 abonnés te so na comme 1000 abonnés te na sina le 1000 abonnés na koko ta te bon ato comme 1000 abonnés te koko ta na out non, on comprend ta question de côté parce que vous avez 1000 abonnés, c'est bon. Tu peux là, tu peux. Ah, ceux qui ont fait 1000 abonnés, tu n'as pas côté panété. On comprend ta l'invité. Ça veut dire que dans l'invitation, vous comprenez ta l'invitation. Mais vous avez vu ça déjà que vous avez invité. Et comment est-ce que tu dois. Tu dois avoir accès au live. Tu dois. Ah, c'est que tu dois accès au live pour passer au live. Ah, attends que invité. Ah, donc na yebi PTS on a na combien na kipa na ngate. Donc il faut na koma na 1000 abonnés pour na kota. Ngai muna ben na pour na kozala accès ka faut za ben invité. Yo mataka. Non. Ngai nana ba te bele na TikTok eh mena ko tanga ngate. Okay. Alors ya soit ya boko ya bayo. Zela na ona tala na ke na profil nanga. Zela na ke na profil nanga na TikTok. Na ke na profil nanga na tana. Ah, naza na abonné 735. Abonnement de nana 1130.
C'est ça. Moi, on a un peu de temps. Ah, donc, on a ça, on a un peu de temps. Yo, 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 ah, donc, c'est que nous forcer le coin à cette équipe que nous avons mis. Nana, il va y avoir des demandes. Pandora, Pandora. Tu as des demandes comme ça, le bas. Na le bas, pour un accord, côté. Na le bas, naïe. On a posé la question à la place, naïo. T'es au plus, c'est qu'un téléphone au ticket qu'on nous banga qu'on a un gars qu'on a au loubat. Qu'on a au yoka déjà, naomi yoka tango yo zarakuna. N'a posé qu'à ma question. O n'a pas besoin. A mon andenga, t'es n'a pas été sous et s'en a tenu à casse à boire au yama. N'a pas qui est à ni moi, ma lampe au point en double yama. En a trois personnes. Sokio kiti, to yamba et au tout n'est ma question. Ndenge ba soki na mati eh soki yo mati ndenge ba mutakaliza kiye Ah, d'accord. Omoni nde ezongeli bango moko. Bakomi lokwa batu bameli bangi. Ce n'est pas bien net ba Benita wana. Muninga bazbozano bia boyebani badaka. Tang ba yebana na Karine Benita osala na azo sa. Ayambika. Sono mama ishika se bon se no ayambika. Allo, lo bani na sola nae. Nobody in London, and you don't go to a moment to Moko. Your Cataman, Karine, don't let you ask Solo Lana, you men up for Cocotte and a life day. Yo, Tikan, Nasola, no car boy, Ponazo for Cocotte. Allô, bonjour Karine. Yo passé na kaka ndengo za wana ta au parleur. Allô, bonjour Karine. Azo yo kangate yo passé nga yo tika olubangana lubana Karine. Allô Karine, bonjour. Bonjour, ça va? Oui, ça va et toi? Nani? Ok, parce que na zone ngana sola non mais moi nga moyena kota na live ne zate. Mais ça la demande nayo. Té me balobi lokwa nga na za na 700 personnes na ko kota té za la bongo. Ok. Donc ça ta si bongo a sala. Mais ko kota na utenga ina sola no pa boye po e umeli. Yo kana na sola no ta 2 minutes na ko sola no té. Na ko sola no té. Et bon, tu as un téléphone, na été téléphone na normal, tu as raté. Allô, Nayo Kyo. Maintenant, combo na on a quoi côté, mais faut n'abaisser ta code, non? Oui, ils ont un problème. Tika kaka.
Et ça, non, oui, l'autre. Non, parce que y'a pas de mon nom, n'a pas de nom, bonjour, tu vas aller au sol, là, n'aïe. Ah. Ah, ok. Mais tu as eu un peu de temps pour que tu aies un peu de monaki tangu benita sala ki buzoba wana a monaki nini ayoka ki nini. C'est ça, ou tu as eu un mwana bato ayoka kipenda pasi makasi yeba ndeko nanga live lelo na moni batebele ba moni ke ezo sara aigle apumbwe mutakala yoka ijika love oh aigle apumbwe mutakala bino na boyi na ngai na okota na mbamba ba aigle wa babi aigle apumbwe mutakala ok merci. Eh, bino pe abo amuno kwa o egle apumbe mutakala. Bino pe nabo tala mwa si oyo penza oyo. Ba ake ko pibye mutakala kwa oza muno kwa boye. Hmm? Muno kwa ya boye penza mu. Oyo ka eka ninga zolo babi lobe la. Pasoti, anya li susa valala. S'il vous plaît, hein? Natala papa, soka ninga li ya li susa valala. Papa na mkolo yo kipake. Yanta? Yanta, tu dors? Hein? Tu dors à zone batte, sur le sol bomi et tu n'as toi yébi? Épinard, bisoko kana. Non, non. Épinard, bisoko kana. Que te faire? Oui, les deux, j'avais mélangé ça avec tes dons, donc moi. Tu veux bien? Moi, non, tiens, moni. Oh, tiens, moni, yé. Eh, Benita. Yanta. Yoga nda okosa mwa balaba. Eh. Ba Benito yo. Bozo kanda akena ngo. Yanta. Mobala sa koma na Alzheimer. Maladi yo ya ba oubli. Amona rasu te yoka ate. Akosa mobali. Bango ba baso batsaka na ba règle na biloko sa tchaki ba règle kala. Ake servi mobali. Bakange mutakala metala misu makasi. Bino bosakana. Nape mutazwaka agitation na makamote, surtout que je connais source alikam. Et que l'autorisation était venue chez moi-même. Nana ta explication. Wano kosa ki yanta ninyo? Yanta ki madesu. O kosa ki yeni? Que bon salon chantage. Eh! Yanta qui m'a déçu. Yanta! Pourquoi ça qui est nini? Que bon salon chantage. Nini, on a eu quoi ça qui yanta? Mafumbe. Yoka ye yanta. Yanta kimadesu.
ta présence, mon fils. Mon fils Clavi de Dallas. Il est Dallas. La ville de Dallas, je te fais des gros câlins. Siko wana bolingo, siko koba pibi, yo pese pa koko. Madame Poutine. Igeti naturel, bonsoir. Bonsoir. Est-ce que toi, Natina Bat? Bonsoir, Abbé. Bonsoir. Bandeko bino mo bo moniki ndoki ndenge zo henye bao ba kobenga ba benga bao bazana liloba baloba ba benga tonga to benga Karine Pandora esimbi na ngote parce que so mutazali na numero na ye normal alinga pesa biso to bengiye parce que awa ezo simba te to tikali kobenga yete na TikTok parce que na TikTok on pe na ebite so ba benga ka soki bazana ba numero na TikTok to zo meka to benga to zuite. Donc, tout na ye. Je suis un peu plus de temps. Aye si quoi réfléchir à l'inga qui m'a tata ou à l'inga qui m'a e. So talibien na na tant wa abano kofinga magali lo mama alobi na magali lo mama yelanga mutakala nanga vrai mutakala nanga e. Donc aza sûr que mutakala na e zate. Pensa que non place ma camiso sale mais vraiment comme il faut hein. Yes, c'est quoi bimisi mo longité hein pour na monde na mutakala mususu ya bimisi neka ke longi. Abimisi longi menzo toté. Donc ndengeza na za sûr que zati. O moni o na. Non, yemo ko ta bimisi. Ezaki banko linga beta tata wana. Abete kaka. Yes, comment dit tellement ya lo baki mo bal na za docteur za docteur. Est-ce que boule ne que notre docteur o bimisa ka 10,000 euros na panapna changa changa. Docteur Obanga ba pub ba ta papa na banque pour la chantage. C'est Alinga ben ça le chantage. À qui peut le cambo chantage en attendant yo le bakeno mutu mutu osenga ngai 10,000 euros le kuta parce que fi wana oyoyas oya le bi que fi wana mutu abimisi ba photo na yi. Fi wana pas ça live. Alobi oyebi ngo très bien. Que ma photo na yombo comme ma vidéo kutu o fianga za na ngo eza o ya bimisité fianga lo bi ba photo na ba vidéo tindela nga pona ko prouver ngai ko bimana mo bali na ngai eza o ye bimi na internet té siko pourquoi zo ko no ba ke ngai na sale o chantage na 5,000 euros ngai na 5,000 euros jour ni nous allons kuta ya ka kolobation na 5,000 donc a kosi na mo bali na ye donc ba nei ko bimana mo bali a camarade ne pe atindeli ye ke na bimara na ye. Paul la question vraiment un solo kabiba. Bon fier oui pareil c'est bon avec mon bal yango. Mais ça papa moi nana yé pire master na yo. Ah wana maximum wana vraiment ba relation ba wana na yé bité mais toujours est-il que Isaac moninga na yé mais kamana ngo fuza ba né ko ndima té. Ndé pinas ko atuzi suko ba makamla bon ba sala ka et tout ça atinde risko fier oui par PCP ba tout sous ya groupe na yé. Je me souviens au bas basse bas soldat n'aime sous basan à l'accès à la table mon mitakala ya garçon voilà
si il faut la kenya ko ipsa mobile ne que non au moni fille boy azo sanga chantage à lui faut na pc 10 000 euros notre publié ngai azala ki na posa benda tata na 10 000 euros a benda na nai ou bien ba mela e ka 10 000 euros mobile mo wa singa ke mbongo alinga msaka papa na mbo ye croyant ye bien ko ninga aganga ke non mobile na ngaza metsa la metsa ya kanisi ke non mobile ngaza na mbongo e pelé au point europimisa 10 000 euros ka pour na chantage. Tant que mobile, faut un mobile à calé. Mobile à boy. Comme si déjà l'oba qui que. Et ça chantage, ce qu'a payé, c'était pour payer 10 000 euros. Y'a un abîme, c'est mon vidéo, mon cas, que zanga zanga la routine. Dans ma vidéo, on va tout faire, batali, on va bien, on a Monica, y a, dans mon yon moutaza sima. Dans les ans, on va vidéo, y a Monica et Longue, y a pas, manam, tout le monde, on s'en va, j'ai Ben, il y a fier de ça parce que il y a un peu de monde qui est en train de se faire. Il y a un peu de place qui est en train de se faire. Et non, et mon anité. Car Bimisi, car nous sommes en train de se faire. Il y a un peu de monde qui est en train de se faire. Il y a un peu de monde qui collé contre un garçon. Mais, il y a un peu de monde qui Monsieur Cézali, président, parce que moi, mon bel anazokamoula, maman, il a souka, souka, wane, mais à aucun moment, mais il y a bombani na pembeni, wana pena monia. Azap, mais monsieur, t'en es pas mandam, mon ami, pas kazam, takala, kale nu. Mais mon ami, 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 quelque chose bien ami, mon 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 mon ami, mon ami, médecin, quand que non, médecin, on a 10 000 euros facilement et on paie ça. Maman, jusqu'à bébé, l'anda, je suis à l'anda qui lobby, comme par hasard, on a tombé qui n'a poste mon quoi, salaki, mon bali n'a eu à zobé télé histoire et film, mon que dans les films, mon se rendait coutal. Aïe, monsieur, moi si abomi mon bali n'a eu. Voilà mon bali n'a eu expliqué. La femme a tué son mari. Elle a dit aussi à son avocat que non, c'est moi qui ai tué mon mari. Mais l'avocat, au fond de lui, s'est dit non, c'est pas possible. Cette femme ne peut pas tuer son mari. Donc, mon père a dit que je suis bongo parce que y a des gens qui comprennent que non, moi, je suis à Koko Bomanga. Donc, on a mis la queue déjà dans ma cambo. Pourquoi il y a un Zakana Somo? Eh ben que jour on linga bomanga on comprend le fait que non oyo a on linga la boule au bomanga. Mon ben a zo expliqué les solo à l'année na film a zo expliqué. Il pas linga bomaye pour ani ba pese mukanda conditionnel faut a pointer pas mon ben a na 5 ans. Ya kan sa ki so zo mukanda kei. Donc faut vendre son akoko ana pendant 5 ans pour zo mukanda na yemo ke zalia pour ba bia kendeka na inane. Ya ngo ba bomanga ti. Omoni ba fi wana omoni soko moni mtu azana orgueil o ya zanango mutakala no penda donc eza yo moko mtu bimisi eza la batu mtu ba publie nga pona nga yo mtu bimisi mais eza la yo moko mtu bimisi du moment ou batu bana mutakala na yo e mona ni longi na yo okoki ko ya ko leka bongote na audace nyonso venir insulter encore non, les gens. Là, na bimisi ngo après Dubaï et ça va qui c'est ba marabout na bango. Mais maman je bébé on écoute les sinalo ba qui ont déjà na il veut qu'on émission mon maman tikina. Et puis à sangi c'est on a oya ko china mobali hein. Oui. Aye bina denga bimisi ngo on était azana au gars azana sengo kutu ndenge mtakala ngo bima le biso ebo publier bo publier ngo partout que ko publier ngo même na lula maman. Yo muto pesa kabatu ba conseil soit disant femme mariée ou ya kaposa de monsieur zote moi si fois dans la boîte pas plus tard que la semaine dernière hein. Si pas la semaine dernière la semaine d'avant hein. Elle a fait une mission moi j'ai azain na live na les gars par hasard na TikTok j'ai na en fait na déjà fait mon amour qui vrai faux na supporta pesa ba malobanete na ngamou la mi pesa raison na bi ah donc j'avais raison de ne pas croire en cette fille.
abza ko sa live moko bon ayi vraiment contenu que te mena yo ka ki azoko expliquer nengi ni moi six fois zala na libala et tout eh ndeni moi six fois zala na libala azoko expliquer ba tout ndeni mais yo o yepe ozolo donc o zan explication o pesa mutu te o pesa kaka yango na kuna na comprendre te ba français ba katakata ba ba wana mo te pesa ba mutu makasi c'est ça. Oya la papa, oya la papa le mama. Ya wana tuba. Tema zo leka. So banda lo batane ti yo lo baka, nde mokile kufa. Moi je dois seulement à mon mari, je dois seulement na o monzo ba fiamo. Ya mo France papa na pensa nga mitu papa na pensa to ba fana na mama sa ba oso a se retrouve ka. Mama, écoute, ba o moni ba papa wana. Ba papa wana ba zape na ba mbongo. Ba papa na biso ba kongole ba pe mipesa bete. Ba ba nyokola pe ba mama, ba tante na biso yango etuti bango. Yo kasi papa mukolo boye mwasi azwa Benita o aleki na bana ne na na age. Wazana aza mwana mukia bana na ye. Uza batu balanda yo batu ya batu ba Canada ba mboke bili balanda yo. Omoni lisola tata o. Et salami la tata moko ya médecin, médecin pekaka, médecin na Canada. Akita na Kinshasa mona mona mwasi moko ka. En fait, elle ba patu ba tona ba bossa na komoni ba fi ya Kinshasa. Ba fi wana ba linga ba vie loyenge ba baza ba famille mo boya ndenga te ba linga ba vie de luxe. Ba sala nini. Baza la ba engagé ba petit chege na bango. Ba tinda ka bango ba kende na ba quartier ou ba pat ba na poto ba kuyaka. Na ba tambonga. Donc a quoi vous êtes kita pour la tondal chiki buka na ba terrasse ba nini. Bo chiki place ni mona mona poto azali ba se ba téléphone tout ça kenda ba kinkole. Ba pesa bango mo ba mbongo. Ma pesa mama mbonga mike mama mwana mki mwana ya shege so pese na ebi vwa suba mbonga kincha sante me so pese ti mwa $2 on se pe la na iti. Oui, asumi mwa lipa na yesu ti pe na guba. Ma pesa rabonga ini so wena likam na zo ebi so kone ebi te so e fi ya mwpa la na yo paske jom tu esi na ben nga ne misha mwbe ya la marena a rekonitra nga akuma akumu na nga e. Ok, le mwana. Mwana mwana sana ye mwkwa bete la ngeza vina ya e. Donc, ba engager ba petit chege na bango soki chege ba ko ba soki ba trouver ba ko sa bon que non na place boye ba mwana moko poto aye akenda ko mi la place wana ba osala ndeni no mwa pe ba ye ko balati kitoko ba se maki kitoko ba ye wana ti ba po ba sedu mi ba li wana ezaka au naturel te ba ke non si ba mama dambela do ba simba kako ba li ba sukula ka ba sa ba makamba sa la ka bango po ba séduire mi ba autant on écoute un quand on parle c'est les moi regard on peut c'est moi mbote maman mo bala kui fi wana atomba pe na médecin wana zaina Canada na autant akumbulite mena kupite no kumonya na privé mo bala na zoyer atinde Afrique du Sud a foutre dans ba classe et tout nzoka ndé yé na Afrique du Sud azo tromper na tata wana pota dans za ki médecin na Canada donc alinga bano yakaka na ba vacances et tout de temps en temps je crois tous les 4 tous les 6 mois nous que tu es en Afrique du Sud après et au sac a commis na zemi ya mutu mususu na Afrique du Sud si ko po akota poto a cause ai fisko tata ngo no money na ume tu na Afrique du Sud za pousser bête pe moi tout na sukola pe mi sou na poto donc na bika commis na zemi ni soki zemi ne bimi papa na oboya yi a mobile yango pa ndimi kaka ne bakoma bazo baso ba milisa ba makami na epite andimi pe ba yo peta vacances na France France bakoti Belgique tango bakoti awa ekomi mobali bon vacances si tozo wa mosa lingi soko zunga te siko tango mwase mema ke pa mama le kina bango tango mobali linga zunga mwase gote ngano ontika la mwandambu tango baya linga zonga mamale kepsi mbali amendeni ni yoye na mwana nangaza na zemi olingo zongo zoe psa ngapete ayopsa ngata elu kote mbali abi oh mwana naza zema za zemi dini nga yi aza mwansi nangama ebisi ngilu ota mwansi ayema kike zemi wane azo pote nza ya papa wanate don mwa yisa papa neza kite ole pa tele mamale kine asine mamale kina ete donc yo sa ke mbali ayoko kukui mbali ayoko konfon ke ozana atunye ozana zemi ala kon mouno makasi ala zemi eza ayo mbali abi eza yangayi eza yangayi abi mbali aza medsa maman eza sa la vasectomie
Donc, à quoi que bot à l'issoufouté. Maman, moi, je suis dans le sol, au final, papa n'a compris que fille a trompé à Zonga, Canada. Mais comme ma fille n'a pas fille à poisse, papa n'a pas Zonga, na Canada, na moi, si n'est pas le coma, et ma ta quitte à moi, si n'aïe, à n'habiter ce qu'a considéré ma cambo, bien sûr, le bain sol, mais je suis dans un monde on dira causer la caca, un des sous, mon combien de problème, à quoi qui camoule mon pot et détruire mon bal. À l'objet que mon bali n'a yé, ce qui est au Canada, il y a des cambo, peut-être pas confirmer les yeux, ce bazar au Landau. À l'objet que mon bali n'a violé à moi, n'a pas moi si. N'a évité ce bac n'est pas un tribunal. Ce qui peut examiner qui moi, ce qui peut moi, n'a mon bali, n'a pas radia et n'a ordre de médecin. Au moins, tata on. Bango, basala ka on s'en fout. Abenda kambongo, atazo bebi sa vina bino. Elle s'en fout, eh, abenda ne kambongo. Au moins, tata on. Ako souka mate. Tango bako vide. Tango mwana mwasyo, naba kisina. Oebi ka kangeli, akate li banane na telephone. Aboko yoka banane. Il y a papa Zoloba, a bengi moi, nana Zoko explique que ça c'est quelle éducation. Il y a moi, ça Zoko souffle mon bali, ma kamopali à Oloba. Eh, bakangel, bango papa, bakene na wana spiritualité. Mais oui, maman, est-ce que bébé, ceux qui bazo landa, ceux qui balanda, bakene na bon moto, na bon moto, omoni oyo, omoni elong ya fio, aka oluka vi na denga ma bé. Ayaka ko bongisa famine ele abarjan sale ko simbate. Bango, amoni bango, mama nakache te, wibu wabana system nini. So akangi ba fan te, akangi mobali mobu wa tata. Wazana bomengwa bebi sa vine. Bango ba umuna ngo pie. Mususu wa ye, akangi bino ba fan. Boko tize la kaebo, pese la kaebo. Vina bango ya mwana. Mutu penza ya sali vidalo binga na ninge kaka bongo e sala nini ma ese sopani e kosa mama na de asa ayaka na anniversaire asa kamarade kamarade ya nani ya muninga na ya Belgique ayaka na anniversaire tango bazaki na armo basaki snap mona yo super snap super kamarade ndio moko abia biso abakolo bomi awe bisa muninga naye biso yeyo eba mama kisita mama muto ayebi naye kazane kisita kupote po ateka yango po kangarande ba mipali wana ya mbongo apesa mabota na ye po ye azwa ka mipali wana ya mbongo ti atombe na oya mimie na poto papa oyo mama jika bebe bozongi la ili susu kwa pete masola tata oyo tiba ko vide ye omoni soki a soki bana ne baza bana baza na fort caractère tata o ba otika o kufa seul moi sur ozalati ozomona moi si mobimba aza deuxième femme o botti na mobalité mais tu as l'audace de venir dire devant tout un monde que moi si na ye anda o la bota na e pana a linga e na intérêt est-ce que ça a un sens hey. Oh, azo le bana moi si na ndak, yawon to chaki ye awat. Eh, mama, bisubito wuta mama kabangwa. Eh,
Azana audace. Why did you have to put a steam at this Bacoma and about that smoke away about Yabangongo? Omoni Ponanini, Pascana Putu, Bazaba Sivan, Bazaba Ren. Bango ba kanisa sikoto ba yaya na mnenga moi po bazoka neti pouvoir na bango moi ezati ya pute ezati na moi zoka na moi tozo mo na bango po eto mo na mambazo sala bango ba kanisa debi na butu bango ba bima kuna bazo ba gani bazo mate mate ba tu bazo tambula likolo bazo kenola na banganga na bango bazo kanisa neti bazo na autorité sur batunyo so bato batunyo mukili normal na moi yango na mo na mutu aye pena na moi azana autasi mo kaza na fia kaza na aile c'est ce qu'elle est au fait. Mais quand c'est que nous c'est comme ça. Nous avons moi, nous avons juger que c'est normal. C'est mon côté, ou à ça, doté dans l'esprit en Zambie. A quoi réagir de moi? Maman, mais si tu es au tabou, si tu es au lobela, tu es au lobela, tu es au lobela, tu es au s'abstenir, pour les apaciser. Dès que tu as l'écoute, tu aussi un de mes messagers. Tu as l'écoute, maman. Merci. Yo kanisi papa wana ngondo selembi tangu ye benita wana zotinda ye muke muke ache munoko na ngondo afibi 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 papa na muni lokola vie zongi ala baniko finga bana na ye azo finga opena ni titi pembeni azo fiba tata wana tongo midi poka ko fiba fiba ye po bango baza ba ba ndu ba utela mona ba boulevard tangu to ye bipete to bi tangu susu eh to bi te Bato en captivité, nzamba lobi.
Maman, est-ce que bébé bango balinga kabongo yango fille ezo sala esengo aswana na banana zo fungolisa bango ba porte azo fungolisa ba porte azo tsha bango azo tsha bango kime po bazwa temps ya ko sambelela papa na bango te tala mutu bo bimba tala mutu ba poe ba kaze lima eh mama okonda mekuwa bena mekoso ozo swana na bana tata na babi mkambe ya basi mibali koleko ozo swana pa mbango ba mama na amenta au soin ici YouTube, mobile, au soin ici TikTok. Est-ce que ça monte? Y a mes larmes à bain. Et puis ça va tali pendant pas signé au télé ma basse à zati. Natali ma peka. Y a mon la taka basse que milai un peu pour ma peka ne zalo. Eh, moi c'est de mon la fin à bain. Maman, en tout cas, mon père. Bien que tu n'as maniqué dans une maniqué. Na rozo manike makasi manika ndimakana sanek abimana jumsu sanek pa ofinga pa to se pela l'équipe non ay ninga na fa l'équipe na ekitoko sekini abimana nu sanek sansil abimana bongo atika na suki ne naturel ou bien tiaka ba perruque ka ya mikuse eh pardon un mon habité na ba filtre ngo ya ya snap na ba mi ba sil na ba mi ba takana des okusa. Ngana oyo kila kaa bana ta papansa wana mawa. Eh bana papansa. Mwana mwasi wa wuti vakansi na Kinshasa. Soa diza mutapengi sayi bango. Mutapengi sayi bango na Kinshasa. Na oa tinde bango na Dubai. Ezali mwana mamu ulangi. Oya boto na mbele batu na fiti. Ya solo babika producteur. Producteur anga ye banite. Ye wana soki pasteur wana iba mobala batu wana oya Kevin. Kevin Kasea. Rachel waso Rachel. Comment est-ce que Rachel a tsa soki Astra soki Astra? Mais comment est-ce que Rachel? Ye wana aska mama jika bebe. Ye mutabense bona Dubai, ye pe mutabense bonze pe na Kinshasa. Siko na lobi eh. Soit disant bango baza bato nzambe. Comment bino bato bino bozo bimisa? O bino bozo bebe se la mbongo ti ba kenaka ba Dubai ba sa so ba nini? Comment ba koko bimana makambo apo? Mama mutanzamba iba mobali ya mutu mutu abota mwana. Eh na bosa nyo sende kona biso etazini dala na oka wana nde kwa zoka ta okota disusu. Mloba. Na kati kasi maman de nenge kana souvenir loko wana donc ça veut dire que na bato ba bengisa ki bango faut abazana kati ba coopération te mena obengo li susu kata non na likambo ngamo na oka pelo pono toyo kana likambo peto kota likambo asta oyo ba komo lekisa maman etazini to yambio na kombo na Yesu loba na yo to yambio kata nga kuna ko maman etazini ta muninga kati poto yo ka yote. Ah, allô, okanga diende, allô, Chiko Yokinga. Eh, Nabi, bonjour, bonjour, Nabatnyo, surtout Bazo Landa. En fait, nga na linga ki juste na porté moi correction d'amour pour na ndeko, oya uto benga ndenga luba ki ke vasectomie, ezali, ke ba vide, ba sperma mobali batie na banque, et puis moukola koza nango besoin, non, izande mwana ti. Vasectomie na terme médical inge na kisa incision. Donc vasectomie ezali basa kanini eza opération o basa la ke pa ba mibali na ba kano deferant o ekenda rati na ba testicule po excuse na terme po na ba testicule o emimaka o emimaka terme na testicule jusqu'à ce que et bah nini et kende ko mon bali sera à osala na mwasi donc bakata ka bakano wana alors moi ba sperme ezala acheminéti na place oyé ko ko kende pour que moi si azoazé mi ezala susuté donc c'est ça la vasectomie. Vasectomie na kabakisanso na mwasi ko tombe enceinte bakata ka donc kito ce to lobito comparant ona bana basi ezala ko pa moi si tang balubake ba salier ligature à ba trompe. Omoni, si ko e pa bana mibali, basa la bande vasectomie. Parce que toza kana kano ya masuba, o e mema masuba, toza pena, pardon, ba mibali, basa pena kano, o e mema ka sperme ti na place o e singeli.
Sikoyo bakata kango bakata kabakano wana nenge baseke sakasuki babango ko castre soko kwa bon ko castre penza te me bakata kabakano babango ba pesticide me pose sa wana te ça veut dire que avozala ne bien akobandani pe ko kote le mama makamnyo soto bando sala sauf que akobanda pe ko ko excuser nga terme akobanda pe ko ejaculer mais ko bota ndeti sala lokola akobota lisusu te voilà akobota sala ndenge ya akobota sute donc c'est ça on est vasectomie. Voilà, soka lingi kobota te, to ba mibali yo bazalaka ke alobi ke alingi akota na ye ba ne bele bele te na basi ebele bele. Ndeko pa leka ke alobi oui, c'est ça, alobi eza yango. Correcteur, vous alobi eza yango. Ok. D'accord, merci beaucoup. Mais pour que ne pas bon, tu peux pas m'attendre aux hommes dans les réseaux sociaux en disant que tu as dit ma maman. Na balai koyo kamboka kabe atuka andre dire nga na tie live na zo la live me makabwana na ebi mwa swana di na na zo yo kakande bozo betali solo donc moi écoute tana lobeza ki na zo yo kana lobeza te siko mwa si pede ya libala ba pibio mutakala ulingana o papa koko boma o bebi sa vie abati est-ce que vie etambola rabongo te vie etambola ndemona te parce que toza batu na mokili biso toza ba bantu toza na banoko toza na ba mama toza na ba nièce toza na ba yaya toza pe donc toza na kati ya communauté alors nudité de je pa na biso ezake loko moko baluba ke koloka ndenge monde to baluba ka mama to papa soka linga loka mwana toyoka batu musu babi mutwana kobonga te na vie parce que mama na ye to papa na ye alongolelaka ye bilamba donc inudité eza eloko te ka oyo moto akoki kozala nango fier eza eloko te ka oyo ke bolumbu na ye bimi normalement moto ifo abombana moto ifo asenga ba excuse mais oyo tozomona ndenge nayokaki mwa moke otie ndenge azotuna papa anake nalambela yo boye ekipe na nga ele fier de ça. Et ça, vraiment, ma bé, ma kasi. Et puis, baza, batu moko, bakota, baplasi moko, boye, oyo, bazanga, soni. Talaka, satana, zanga, ki soni, ti, akomi, na niwa, kundisa, nzambe, likola, ya kiti, nzambe, akoko. Tala, non, makambo, makambo, tomo, na lele. Soni, zade. Soni ezali susu te yango zomona ke batu wana doki bazomona ke epi tango biso tozotala babiloko ya ndenge wana biso enfait biso depe tozozwa mababe bazoko anvute nde biso nga babiloko wana natala yango te na koprefere na yoka ndenge tozodebatre boye ke na kota o batindi bolumbu ya motu na keta parce que biso tokotala me pango baza na bite mama ishika bibi baza na bisi o bazosa il y a quelque chose de noir, quelque chose de sombre, où ils ont caché derrière. En tout cas, maman, j'ai dit merci beaucoup. Bande konanga boye binini. Kande ndeko nabisa bi mwasi soka sili soni. Bo mwende kona bisa leke bi mwasi soka sili soni. E komi li kamususu. Bota no benito a sila soni. Bazo swana. E bano yo. Botiko swana papa na minu azane musika. Bo kene na spiritualite. Na ese minu bo yoka ba ojo abu gulimba. Bo yoka ojo benito azo swana. Na bana ya tata wana misusu baleke na aji misusu baza aji moko. Soni te yulu baka bo familia bata mbongo. Pame bata mbongo ngona tata ya 80 ans bolingo nini eza pasi utula
Salita. Apoyant maman na yo. Toi, t'es vraiment bête, hein. Sache que tout ce que tu fais, vois tout ce que tu fais, tout, en entièreté, le Dieu que nous on prie, il va te payer, tout se paye ici-bas sur terre. Et puis, demande bien à ton homme, là, hein, qui est à côté de toi, de tout te dire. Parce qu'il y a deux semaines, si ma mère, elle voulait te faire sauter, elle allait te faire sauter en deux minutes. En deux minutes, t'allais sauter. Parce qu'il attend juste de se remettre avec elle. C'est elle qui veut pas. Sois pas bête, Benita, sois pas bête. Toi, tu veux te lever pour venir parler de ma mère. Tu vas dire quoi sur ma mère? Tu vas dire quoi sur ma mère? Tu vas dire quoi sur ma mère? Que papa te dise la vérité? Qu'il te dise la vérité? Ma mère, elle a fait quelqu'un qui ne tombe pas dans quel monde? Où? Qui? Tu veux venir faire du chantage par rapport à ce que la famille de papa dit? Mais moi, ça m'attend pas. Ça m'attend pas. Est-ce qu'il dit sur toi alors? Pourquoi il y a des vidéos? Montre les vidéos de ma mère. Et ma mère, c'est la reine-mère. Ma mère. Niveau respect, à son niveau, il n'y a personne. Toi, tu vas venir parler de ma mère, toi? Toi, Benita, tu vas venir parler de ma mère? T'es parti à qui? T'as fait la pute, tu t'es fait baiser. Tu vas venir parler de ma mère? Rosana Sony, tu as au cabo la famille à base. La photo, on va tirer. Le rôle à l'aider, mousquitaire. Eh! En tout cas, Benita, oyo. Rosana Sony, tu eh, bon, yo, cabine, mon pardon. Voilà. Voilà Olivia. Si comment la maman le barat Olivia au fil des réseaux macambouana des macambouana le bif roté qui la ronga. Papa, bien ton homme te paye tout ce pays ici. Femme imbécile, va être tout. Que tu veux rien parler quoi avec moi? Bien Olivia qui gâte papa na yo à couffer imbécile, va être tout. Que tu veux rien parler quoi avec moi? Et dis-lui bien, j'en ai rien à foutre, j'en ai rien à foutre. Il a rien à me dire, il a plus rien à me dire, ok? Bande de cons. Voilà. Voilà Olivia. Si quoi, comment la maman le barat Olivia, au fil des réseaux macambouana, des macambouana, le bif roté qui la ronga. Papa, bien ton homme te paye. J'ai pas l'homme. Femme imbécile, va espèce de cul. Tu veux rien parler de quoi avec moi? Oh, Olivia, ça! Yango yoza na famille agrifite, Benito ke noko lata, Benita nsa, yoza nsa, bo djembe la raba famille, yoba to wana mbongo, ndeko na nga, abala tisekedi, ndeko atisekedi monoy, oya poto na tata koko, bo sila nde soni bino nyonso wana, bo sila nde soni ba mama, bo kende li felomisana bino a satane komi na suka, Benita, yango moni nzamba yebaka. Benita nsa. Tala bo Olivia nsa bakolo papa. Eh? Bakolo papa. Yo anoka simple mitelenga no mutakala no ezotambula. Ndeza bo ebabokilo no bamoni mutakala. Bana no bamoni mutakala. O bamoni yo. Eza la o, obimi nzote mobimbate. Ba moni yo. Yo kasi leta penda e leta soki Belgique, soki papa ko ba bea zanso na Belgique, yo na France. Ba opeso biloko. Yaka ka poto ndo za poto wana sozi mukanda ena luka mukao. E pipe ya bongo tatana 80 ans. Mikolo e komi, ba pesio inane fo sala. Obano pointe kana tatana yo bano mona ka pasi mitakane bano bimakaka ko bano ka posa ba jeune ngondo ezate loboke na mindele ngondo ezate mama okosamba kwa mbongo akala to yo Voilà Olivier.
Bandeko na bana po alobisi na bana poto makambo salite. Bana poto bakokite. Ba Benito Basila Bassonie. Bref, je suis qui gagne, je suis qui gagne. Et quand tu dis la ville, tu n'as pas passé un tour. Je suis yabé, tant que Panza qui m'a colloqué à Bilingue, on a passé un tour pour la Zalaïe. Comment est-ce que vous encouragez des bêtises comme ça à son âge? Elle a quel âge elle? Bientôt 50 ans. Elle a quel âge? Est-ce que vous avez moins de 30 ans? Est-ce que vous avez moins de 20 ans? On est bientôt 50 ans. Donc, on est collé à mon tatawana. Hey, rapace. Je suis qui gagne, je suis qui gagne. Quand on est dans le même babouille. Donc il a iPhone 13. Ok, comme il dit qu'il va filmer. Et puis tu parles de chantage. Toi, tu crois que nous, on est du bête, nous? Babane, on s'en va chantage depuis 2018, soi-disant. Tu es en Europe, tu viens en Europe, tu connais la loi. Ce qui m'ont balancé la Kisasa, où tu Kisasa, où tu coules les sous la Kisasa. Aujourd'hui, t'as regardé, porté plainte, pourquoi? Maintenant, on s'en met là, c'est depuis 2018, depuis au Fana, là, yo. On s'est la cam, t'as qu'à la mort, où est-ce que tu as conscient que mon film, là, qui est dans mon salle. Mais il y a un moment, il faut arrêter pour encourager à la boue, encourager à la le mal, t'es là. Vous avez un grand courage dans le mal, tout et tout. Et du coup, on t'a gagné comme le collègue, comme une amour normale chez nous, on est des banques, il faut arrêter. Quand les actions sont publiées au comité, on continue d'accuser le gros sac de la crise au côté hôpital. Mais le comité va publier, on se les calme, par raison, ce soir, tu es là, tu es à l'aise. On est où là? Boyo, quand on peut dire Magali a sassi et couteau. Encore Magali. Maman qui n'a pas, au moins il s'est mis, on a voulu tout toi. Hein? Maman qui n'a pas, au moins il s'est mis à tout toi. Rendez-vous à Ralabino, tu vas la samedi à dimanche. Eh, hey, il y a un truc là, il y a un de Sarah. Il y a un sam tout fond à la batoute, il y a un truc de Sarah. Le gars, il a quitté le monde, il a mis le Thompson, il a mis la Suisse, il a mis parfait. Eh, maki nga bwa, yo reva nga po kozong sate. Osanga dress, osanga mukanda, nga nga diferense sali yo li nga mibali l'internet. Nga mibali bali nga nga. Maki nga bwa, nga la bi, apri somoni ka ngenge yo banotse maluku. Nga sko na koti sa Charlotte. Na koko no wana ozalane lo mapena lo kwa sanzumu otu kisamanyo. Nga la bi no rendez-vous, e saka samedi. Muta ki mate, onga nana bata, ona benediction mokote ya ya. Eh, zeme li espo se se lo mwa bebe. Yo se la mwana brutu tu wana ba o se la ba peso. Onungo somba mwana. Ya esika mwana fanda ka yoye toboka. Maki nga bwa, esika mwana fanda ka yoye toboka. Na ya benita pe toboka. Ya bino mi bale toboka. Sa va bebe? Yo ne mwa salo ba kala mwina tango kyo jesu a zed. Yo yo ka ngote. Si akaka bilamba wana mwana ke gauche, mwana ke droite, mwana mati, mwana makole kiti. Yaya, ngana bino rendez-vous samedi. Bino batuboyo lukanga. Hein? Bino batuboyo ko lukanga. Maki nga boyo robeta masola mibali te. Yo robeta masola mibali te. Ko yo ba misise nyo sotu ya kongo ba subela yo. Ya poto ba soubelio aux arrachancités. Moi, ça m'noko solo, a kena oula la tina bibe. Tina bamboua, tandis que maman zaki ngoulou na poto. Ngana bino rendez-vous samedi na dimanche. Tosa merci. Ça va bébé? Tosa merci. Beni tana loko la bitumbate. Omani moussapi, wana bano matisabouri. Ya ba grimace. C'est le bon soir, pena téléphone, on a bon pèse à Benita Kitoko. 00
1973. Benita, so yé lobi penanda kunanga toa grand lesbien mutamungo. C'est manela gane moussalati na yena yo kouta ple mou et salite. Lobi pe le lobe chenye et salite. Lobi a moukoula souka, so yé te. Se moun nokono kana monsa mikuwa oyo, tatana viole na aja kenza. Yo ngana yo rendez-vous. Na yé mlibolina, ngana bino rendez-vous. Et zali kaka samedi. Se meto kata basuki poto sala. Me foto soukola bilongi. Mutura mka soukola bilongi. Mutura mka milate lo ona mkuse sika zali. Na lingina mona makolo soso. Makolo kare wana nini mikuwe zo mona ne. Ngai naza parmi ya basi babanga abaninga te. Ngai naza parmi ya basi babanga abadute ne ngai. Ri ya krikiki. Ngai naza ne wana. Se ke Benita. Yo fi a ma koro kare, mwa na SS. Mwa sa zanga mole, ora mwa tongo, oya ope sa biso mi peko na YouTube. Yo, deza na poto. Skoba tifona ya ko esplike bango. Zela nan oba no beto nan. Benita, si o yaga o, doktor zanga sko na benye na kombo na ye. Ginta, po kongwa deja ke nga na koti na fami. Na beto li sus, Benita. Yo mobala tikala ko lingote leki naonde ya mwasi alingana kata famia batontoki yo za bambali puta nde ba mamo batere maka mamo matakunda te yo bambali puta ça va bébé yo na rendez-vous samedi na dimanche oyoye bisabisho sika tontoki ya tauli toi wapi le babala ya yana leki bayali bale sika moyo ya yali yo na ngalo te. Ça va bébé, to kuta na ka samedi na dimanche. Benita, yo so beti ngate vino mobimba. Vino mobimba to kota mabele. Osaka lokola maki ngabwa. Osaka lokola maki ngabwa na ti kote. Yo mi sape, en plus yo na ebiso fa samedi wana sukole lo na savon. Nga na okata deja suki. Sukole lo. Kocha kudrete, kode fabasilite, kocha nanu mali mobimalate, po yo chaka choko te, yo beta tomo menane kisa choko bebe. Saka bebe, randevu ya ka mogo samidi. Na yebisyo, muna bikoto, mono nene sara hananzoto, na yebisyo ke mama ki ngabwa, basre mino tutu wana, oye zanga foto, zanga kamere, zanga ni, na mobali no muno, kumpuko mo yiba bapafe, ngalabino samedi. Moi, ça m'a dit que ma maman Sundole, n'a pas samedi, hein? N'a pas samedi. Benita, yo so tiens ma colonne en d'accord, yoté. Mais yo m'colo tiens ma colonne en d'accord, Benita. N'ayo sa la kéo tiens ma traka, bébé. Mais n'a pas mon rapport, pena, ben attendu, Benita. Yo so na kangyon à l'oket, obi maté. Bébé, obi maté! Sarato la zala la mongo. Nene ya pe zala la mongo. Nga pe na aga mongo. Go tuta tolo te magali kongo lupe aga mongo. Benita, wana makola bitumba to kundate. Wamuta ba grimas yo fio. Ovana na bandara fasa ba. Yaga fali kupa nga kwe dindana mai. Bola la notel. Yo! Ngane mno devole ba seke nao. Ba seke nao. Batuba oye bo fio ba gina obalo batu kenzi. Mobala salate na communauté de bien. Mobala tchaote. Yo na nga rendez-vous ya ka samedi. Ça va bébé? Nga na yo rendez-vous ka samedi. Yo na nga ka samedi de tokuta. Benita, toi na desi, ti pona tika yo. Nga na osala, dans sa desi men na yo. Nao ti kote. Nao ti kote. Eza ya kundungwa mawa. Eh? Bandungwa. Yo keno wotuna biso bata YouTube bala so papye batu batanga. Mefaraba na wotuna nanu. Mama ki.
cœur à cœur. Bazo signaler vidéo, bo liker, bo partager. Nessa no bo liker, eza suli kambo senga te soto lingi to yoka. To like ka to partager. Eh boy biki batamite mama beba zali. Hein? Bo liker, bo partager, bo tcha ba cœur, bo tcha ba cœur. Ah. Oh ma kambo pe bo bo sura te. Ana lo kolo lo kolo kula kamunde. O moni nzete na tanga na kopese. Moi, si mon retard à mon bal, à mon bal, écoutez, à mes cours, y'a le roi, il va y aller à la main. Moi, je vous Benita la lèche, mon nez a pédé. Bandé, la cima. Boyebi batera ouest. Zala soto che video moko boye boye binenge lenga kadenga pona bando kiwana balala kate bangona batu na bango bamia mia balala kate ilu pe bo like bo bo po pompe bakere sou bozo kanga bo changa sense ten bo like bo chaba kere bo like bo chaba kere webi bando kiana nde bazala ka verite balinga ate sou boyo kanga sou bo cha 5 sur 5 Boyebi bino mo bato on balinga vérité te boyebi. Ah, ou tchangana o 5 sur 5 na zara. Benita yo, ona makamunyoso. Sara to la konoka mate benita tata na ye, a viola ye na 15 ans de a koufa. Wana la levo za kaka sa medi. Yo lobi sara va viola yo, pe tata na viola ye. Tata na yo pe a viola yo. Benita vrai ou faux? Hein? Vrai ou faux? Ma belle sœur, ma boua caillou, ma soliste caillou. Eh, Nassimis, tata na ye a viola ye na kenza. Maman a le pas bolo, le pas banan tina mwana sa ki nou mana aja biza. Yem balé sarabango. Kaka message mwa vauti ko loba, wa komba to bomba. Ne na zale ti seke di moutou, a devrecha ki nga balongola mama ya batou, balongola moussala, wana randevwa ka samedi. Samedi kato sola. Nga de la fandi bwe nga benita yo na tika yo. Ou le kodwe na so na koti yutu. Yo kuya. Rande bandi na deklare rando. Na deklare rando samedi benita. Soko za mwasi pente ya tembe. Yo bena muto yebi suse ki ndumba nenge zalaka. Na yebi soke samedi to bandi. Ri ya ya. Yo que no bana sara ba viola yo tata no viola na kenza yo pe tata no viola yo benita tata no viola yo vau fo o ti va kana mo jo kele gisa pino li ba di nyoso o bo kushe na benita benita o ye li balo zo ganga te otenza za musakata fana mo bali no ba benyinga moi ça va na lo yo za na li bala. Toyo ya ki femme de ménage ya ko sukola kanda yo za na libala mobala simba kote yo na mobala bolo na chambre moto ya otuna ngulu yo otuna ngulu bebe otuna ngulu kitoko benita na ebi soke yaka ne mwaza yaka mwasi ya teje mwasi ya miku ayepoto deza ayepoto. Moi, ça va t'aller à Biloko à 5 euros et à 10 euros. Ma sac, je ne sais pas ce qu'on a au tango. Est-ce que y a un niveau? Hein? Excuse. Moi, on dit, on a le bilan, on a gagné le bilan. Ça y est, finalement, on est à ma. Oh, maman. Masomo boy, nani wana komi mwana, Lili Samba mwana mambre, Lili Samba, Nzambe akubenisha, Nzambe akubenisha Lili Samba, Nzambe akufela atalela yo, atalela libota na yo, merci beaucoup de mwana komi mwana mambre, teo kalu mama Magali, mokila lokondo, mwana bela, abanga ate mwana ya lula. Mwana absolu. Ha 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 ha
Olivier, ça me met mieux rigolo, tu 3 heures, au bloqué. Moi, je suis un peu plus rigolo. Au qui me téléphone. C'est que ça, mon bal à l'ali, il y a un peu de téléphone à mon bal, il y a un peu de il y a victime. Au comment il m'a tout fini dans sa macoule, au tout n'en roule. Boliko, le quoi, mi ma âge, n'a pas de bosse à la vie. Boliga, mi bali, à partout. Yo, le rosso qui soit papa, la mission qui on a poussé au bimane. Ma bien, n'y a surtout à moi, sinaï. Boye, on peut bien. Basakata na boite bolimisa basakata barana kindoki, pe ezalaka. Encore, ça, on a so monika et longue na ye. Owe baka o docteur andoki wa koma docteur na monda bandoki ya ubo kufa kalikola mbongo o ga mutu ko monta yo yene mona musalo sukula kandaku o sukula kandaku ola anola mubali te mubala sala kwe nokote ha eh oli kambusamo oli kambusamo zana nakuta na baba nete. Nani yangu a bloqué ndeko nanga na zo kabi mama yiji koma bloqué. Muto a bloqué ndeko nanga pesa kombo na yo. Ndeko nanga numéro 58 yo kominga na WhatsApp. Pesa kombo na nani wa bloqué yo bande. Ah. Ah, patu zo. Mimi ma pesa matuka na no moyo si tambalo biza to chikika. E. Ah. Ti vraiment. Makambusomo boye. Yesu asifiwe. Makambusomo boye tuano na makamba Benita wa. Benita salibisi ya mitene. Benita mwasi ya papansa. Matemboli Benita. Ana kuroji mwa mwano ye. Ake mwano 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 sani makamba sebebe ya ka. Oge mwano luka zemo iba zeme ya. Mama ala Benita ye. Baba na baba pasi ya mikolo na mikolo, bebe. Zilana. Oh. Yota okota na YouTube wala, umimadi tomi nini. Padiki basa mbisa ya bedi. Ane loko te. Kwa mpante zeme. Ane loko te. Allo kuta Benita, allo kuta Benita. Makalino makrima simuta diama. Osa matusa diambe tona nazo. Makalino mama nakobe. Tala mpende bade mpende wana. Osa komole tala mpende kunda. Ala de ba. Na useta katane na ngutane na tundi. Aza. Matitu kumona basi. Mais on est philosophe, on est en TikTok, on est compliqué. Batu bazone la mama. Babi mwosu safu moto azavoka. Mama. Benita. Lokoso ememi ote papa 80. Benita zui papa 80 komisi endata ntango. Ikomi moni mambu liangu banapane za kuta kute matake kita kibandeko. Lobito zana bino lisusla di kambo ya tiki tokyo mama. Nzoka ne mama e Benita mama nganga. A fingi biso ba YouTube ez makas. A fingi ya mwase, a fingi magali. A komine na baner. Benita, beni li bo, mama, mama. Mama ki nga wak. Ziko. Nasapin, nakono bate. Nasama, yo zara ma, ki sema blutu tuwana. Bani nga niyo, sotu pa parlo. Ziko na lobi, eh. Ma ki angope ipa, parlo de ma ki, mama, to nga suto, mama, mama, ngote. Tofu la teba yuma basila. Oh, but that's a way you mama see. Mama, to full of today. But boy, boom, maki, I'm open my maki, but so super massiva boti. Oh, so so a boat at a temple. Maki, my mammy, na cocky out on a pool. Mama to tanga ba shuba ba poto zo zela soto komika 2023. Maki, be me. Yet on the meeting at 2023, to a tokolo bat.
te tebi ka memi mak ibaka e ibaka mwana ero yo e yangalele no fwadi bwa kiti bana bo ne ba pete biye tu yu kana Ogo ibela wapie, ogo luka, biso tomatisi yo, nefu mwa kutute, kende tina basi disiete mi mwa, tina vetwa. Zemi yango, ozo tuna ba kesyo lobi makasi ye, osa zemi yaga na pema. Yanga lele, vupwa mi mwa kiti. Jori olange. Pesa tesoria obed mbote. Nene ya e. Pesa mwana rombote. Ivete e mamu meshak. Pesa e mbote. Na yeko pesa mbote. Na batu yunyoso. Bana na bango. Na yepeko pesa mbote lisusu. Na batu no babotite. Basota ila nzambe na ndenga solo. Bazo senga nzambe, baosa lorgeite, baosa lokutate. Nzamba yoke la bango na pesi bango mbote. Bekomba nyoso bazo lela na makolo a Yesu, to pesi bango nini mbote. Boluka neme, na pesi isusu mbote, na bato ba mema zemi, oba leki sidnefu mwana ndenga solo. To pesi isusu mbote, na bato alukuta oba oke na zemi a 12 mwa. Banda to yeba zemi. Yanga lele lu fwa di mbwa ki. Sa ke fwa kupi na bango. Charlotte sa zako bi mana mobali ya kamaradi na ye. Yanga. Yanga di koka. To tige ba wosi 2013. Yo le lo soki, soki papa la soki. Tomo na bebe YouTube. To ape na bezwa bebe YouTube. Iso lo basute to fula sute. Yangalele lo fwa di mbwagi. To tike li bino ni susu. Ete si la kamik de. To oko made ya out. Out na to ola na Desambre. To oze a bebe. Yangalele, biso, to va ni calme, toze la bébé. Ah, bébé, bébé mwana popi, sombe la elamba, elamba mwana. Na tinda ki o kosa. Na tinda ki o chasani na libumu. To lobi na biso te, biso to basu te, to kaka magali. Ma bien nia sotu ya mwa sinaye. Oyebe angope bien. Yo yegine mwona musalo sukula kandaku. O sukula kandaku. Ola anona mubali. Te mubali asala kwe loko te. Ha? He. Oli kambu samo. Oli kambu samo. Zeno nakuto na kutawa meka. Bakoma kako tuna yaya bota. Yesu masi. Eko makako tuna bongo. Yasa kita. Depwa mataki. Asa kita. Leo komika soto eka live buto tuni. Yaya so kiti. Ana kuwa jimwa mwando ye. Eko gafe lo bini. Oke na luka zemo iba zemi ya. Hey. Charlotte Dominguez et Kabibi Soraya. Togomika, Chéri Coco. Nadine Mitu. Togomika. Yangalele, le voile, il boit. Ah, le loco, t'es.
Andelo kuta Benita walo kuta Benita. Makali ma grimace muta diama. Moi ça m'a tous à diam betona nzo. Makali lo mama na kobe. Tala mwa mpende bande mpende wana. Moi ça komore tala mpende kunda. Ngana ose takatane na mbuo tane na tundi. Aza. Matitu mona basi. Mère de filo sako, botu na wana wane, tiki toke wezo kumpike ngako. Oya nga wana, ziyana nengina kutia wana, sere ni nanga. Wezo kumpike nga mwete pukwa. Pukwa na kreye, pukwa wezo kuma kreye kwa. Mwese lije tika. Benita pensa babi azabo kato, laza penda we angaiko, masha mumenu. Me ifoto sola, Benita, te ngande kote yo kote li na lingia kote. Na otuna lo, ikala wane lo bele nga makambwe, bele, tauna waka yaka kumbwa ikala. Koto zana ba ikala. Na ofefe na sese na ndeye na angaiko. So na yebi ye, so azande kuna nga na obenga ye, na obenga famikaka, na lubia tika. Na benga ete po asali eza mabe. Me Benita penda sa sante azan de kwa. Nasa mayo zana maki sema Bluetooth wana. Baninga niyo so tu bazana mokili. Bazwa ba zemi. Ya yote limo so ka zemi te. Zemi ya Bluetooth. Aho se la muninga bote. Lepo ba pie na maboko. Esika mwana lala katoboka. Ah, yo, makinga wa yo wana zye, lobi lobi ya watala si oyo nyama, kina kubala mipali nyama. Mwase ya bambua, mama na poto yako kumisa, bee, azamu, yo saka na mipali, yo na mipali, yo na mipali, yo, yo saka mbali, mbali na, muna kwa mpuku, yo mbali nane muna kwa mpuku. Makinga buwa, mwana Charlotte, yo mbali nane. Kwa dejo iye ba kebona malediso ta koko rabino. Kwa kwa za lukwa mtamila lutuku. Yo zana mobali. Chiko luba. Mobali. Yo so mwa nga magelo mama banana butama. Mobali alikine. Yano chama luba nepo. Mibala bongi so so abamote. Yo mobali na yo alikane. Yano chama luba nabatu. Si ya bongo. Yango boma nshelika kwa bimisa sekrete. Kwa luka mando ya makristel. Bebe. So so. Osara mwasi ya chansi to sufora mutubul. Mwasi ya bazitami. Oana siye mite. Osara mwana Bluetooth bebe. Osara mwana Bluetooth mwoninga ndeba pesa yo. Yo me maze mite. Yo na Benita bo me maze mite. Batonpe kawuka. Yo, bani ya mabota atamba okola. Yo, maiki nga bwa mwabaye no nani. Mwiba ba parfait wana Swissi. Jigolo. Oh, basi ba mema ye, tala epsa mama ba mama, kuboye te wane za kopi. Mama wane za kopi, taka to sali sulu. Yo, yo zana babo kilo. Mama na kutalaka itenoto wali nga maboko kubwelo kwa mtakata na misati. Yo, yo zana zemi, oeko trike sara, ya otangi ba kombo ya batutuwa YouTube. Tangu bana wa mibali, ba osala video, na kombo yoko tanga kuma mavelo mama yo. Na tiko wana depoa ye. Benita bunda na bitumbata na makura bitumbate. Bebe, Benita bunda tena lo yenge ya basa poto azate. Aedeza na poto. Olekisa kie potrike batu, potrike ye. Toyebi yo, Benita kizengi batompe katana. Auteko keno kushe na mubala leki, mubala kamarae na ye. Benita na mubali balala chambre mote. Benita, osuwa kabisengo ya ginta te. Benita, oswa kabise mwa gichate. Yaya, na mwone loko te mwono kolo kolo ome la libele mwono kolo kwa. Tala ta mwono kolo, ozoli ya mbali mbanga. Otika laka bon mwono kolo kolo, bebe azom asimi titita mama. Benita, ebo swa na te ome la pema bebe. Awe za YouTube, lino yo kelenga yutu, nana hapo mba mesaza batu. Nana hapo keba mwono. Oye hapo keba mesaza batu, bapese nzelase kisa. Nana abloke ba message abatu.
Nana mazo bloqué. Bande ko YouTube ya ko jinda. Ya ko jinda ya ko katane ya ko bloqué. OK, j'ai compris. T'inquiète. Ezaya ko jinda. Et matake kitaki ba pesi mbwa mbwa bwe biso to vandika to ta lo kwanda ki azana mubali to za lo kwanda ki ezika bebe ona semite oh ona semite mwaso mukulo ke to bala lamba ye moko mwasa ba mbwa oza semite nya alamba ye moko basukolo de yeso sukolo jo ya ngalele ezana ye moko fokote la te ni to tsabe Yo za lokwa mutakata na makolo balesa kayo balati sakayo basukola kayo kota na ndaku lata minito talo makolo njoku benita pale ta ship ya minito tala mole mwasa zanga mole tala makolo aloko spaghetti benita mwasite likofi wana benita okangala lokoko ni mwana esetso mikuwa yana kobe basoseke makila Benita na lu ana tala na libele ana na libele te ana na lipekate avec le licorce en haut à quoi hein maki ngabo yo bina sarobi mate pona nini oza be yo za benediction yo benediction na ndaku na bine semona bo okona na fina okisi mutabota yo kisi mutabota yo balate fina esa ka ko bimana ni bara ba ya moyo sadi Batata nyoso ya kisasa ba mizise ba subela yo batikela bo tutuna mpoka. Ça va bébé. Oh, tala na kute longa koko na sota kapamba pamba lokwa mchopi ba tie mumba. Yo tala to tala tia magalo mama. Na shoka yo ha. Na place Angelica linga li ango koka ngate ha. Eh bébé. Na place Angelica po yo li Angelica po na makamba Christelle. Mais ma nia soto na mboko bébé yo za na mobali mobali mutabala ka mwasi to mobali nde ba kontribuer rembongo ko ba ke obala ye likona ko sa ko ne maki ngabwa mobali mutabala ka mwasi yo kutona ko sala liputa ka ko chekina mutu 15 ho libaya rushane ola tena mobali mobala yabo pe omboto meme mamora fete Hein? Mobali a yayi no peso mboto meme na fete mobala olo molo ni safi jour bosaki ozu no semi ali espace ulati tango batu ba comprendre ozo olo molo mikolo tia ya liputa bebe biso ton to bota bwe teto za kana ni kumube mutatali biso adike wi mutara ze bebe tiyo yaki na yewana tanga so bete lo batu ba ofinga mobite ndumba yaka na nokota na epana ngari yolo baike batu ba swaka makambi pana yo Mwaso bimana mutakufa na lemba na kartia mama na nga. Eza iso kwe. Olala ne bembe. Hein? Oso wabasema sa mibalo sukole lungi. Na lobina iyo. Maki nga pana iye ni kwape. Mutatia bote teto kata suki. Mutatia pudre te. Toko bimaneba mama babota biso. Totala ba fresheri espanani. Maki nga walo kuta yo gotrike ngate. Tel ma yon ro me kam me koko kate o lu kabe te aso kukate. Bebe, nga la kate ti. Na kufa te ti. Omoni ndumba wana mobala lala nena chambre te. Ndumba wana benita tatana viola ena ajakeza. Benita, oza eloko te. Na uchi musala na kanisa ina okuto na ndako. Nga ba benga nga ba loba na tempe. Ozo tuta tolo na miri. Yo ya ko finga ba YouTubers. TikTok eka lobi lobe yo finga ba YouTubers. Nga na uchikote. Na uchikote sara lalala tatana. Yobe tatana alala yo. Bana tu ya bandel bebike tatana yo alala yo na aja. A violone kikoso. Yo ba zona kikoso. Fwe ufo. Bana bandali tu ya yaka ye shondi. Tala buwaka liputo yo. Ya bandali. Ha? Yo penza
papa Giwana Lingay, t'as la différence. Ocho que qui s'assa tofine, yo baba la yo. Moba la joie yon de mon koto na mkanda. Après, yo poba soukola on soto. Ya yana communauté de bien. Maman, moi si ya li bonso, de bache, on a communauté de bien de bébé. Lodo soni kata ya moba lo melipema, o kimo bloke. Yo koka rando. Rana la bina TikTok ene kokana rando ya YouTube te. Benita tala ma kole konda. Moi ça sang fesse. Ana fesse le roi grand simis ka leki. Ana fesse le roi moi na 5 ans. Omoni libolina a betio douce. Ya kapongo a betio douce kitoko. Ah ndena YouTube ona muka otika te ona mukite ya yabo like. Yo ba bali ana kombonoti. O senti que na komba koti polie. Ah onye na kombo ya $100 na kombo ya Magali lo mama ko solo bake boko singa sarabi yo trike muninga o yo ko mama mswane tolu ka batu ba kote lo biso tolu ka batu ba kote le tote na yaka na pelisi na yenga mona poli bando bota ma ko ana mubashi te bo batu yo saka mosi ba subela yo ndenge ba subela mutabota yo sa va bebe ko ana semi te cela c'est ma bluetooth o swa mukanda te ko ana gesi te o sanga nda ko sanga kopo. Yo alokwa mokola bayaka ko ede yo. Ya yo pesa ka mibali ba semas. Si rande sobo kuta li basa ba mesh. Zana kata suke. Benita so lero na kucho na ndakute. Na yebi so li me ona reza 0032. Katia 92 24 13 73. Na kuta yo lobi na ndak. Benita yo soko kena na bandaka batu. Ngana ola kiso pendako. Na kola na lupanga bata bitumba. Iyo sali bomba to melande diamba. Wana mfutima tatano asala makamba salite na douche. Mozali bomba te. Wana panze bitumba te. Ngana lata tatai 44. Yo lata tatai. Alata tatai 16. Yo lata tatai 16. Temwa bambuma na zima. Oyo sana wana zima na mabenga honi. Benita. Oyo sana wana zima mabenga honi. Moi ça zanga mon penda zanga mole bino mi balé bola ta ba ship bino mi balé kande mo sala ka direct bola ta ba ship bino mi balé bola ta ba ship bata kuisi uyo nini buyi maki ngabo motala makolonjo kuma kole tenga ma makolonjo kuma kuwe bukana ina mokongo kwa kasi makion makole tenga ma makolonjo ku benita ranga feti tala mwa babuli. Talaka grâce mbisi muta braza likona ngwa lekio Benita dae yo lobe na ngoba no kota YouTube kokote pa maki ngabate yaka ko na ebiso ke na kotika video to desimene de la tiki na uti musala mupupula na uti musala amupupula na uti musala amupupula Benita tala simala yo te ngaso na ki mobali na koso mwasi oka Benita te Benita oke le kisasa. Tofine zo bimena kacha basi. Benita, oana mobali te, yo, oa etilize yo. Mobala chanza basi 4 fwa. Mbiyo so mona doter, atula na koto. E so mona doter, atula na koto, bebe. Yo, Benita, mobala zo etilize yo. O linga mobali yo moko waka liputa. Leki na yonde mutabara na fami. Beli se oyo banako kangamale kwa peso limero ya telefone. Lelo. Bosola li soutien. Neve ya mobali. Akanora mobali kuna na Paris. Okoma kokoti sa mobali. Nandaku ya tonto ki. Nsa nandaku bebe. Baba sakata baba mongo. Sakwa bebe. Benita osana lokolote. Wana kindumba nde ya kotongola. Wana kindumba ya kotongola. Ya mondongo, atongola ka mondongo otangao. Sarato la za mongo, nene ya za mongo, mbara za mongo, magali kongola za mongo. Maya ya nivo ya kindumba ya bole. Olongoli bila botikali mutakala. Yo, bata vasilini kutuba olobe la bangu. Eh? Muku na kuta ala ba jipi na igliza mnene ba lobelio. Ye loko wa mikuwa oyo. Elo ne mikuwa oyo. Ba lobelo tepo yo za nani. Oke okay, kozwa mwana mwaso ya vanda akana ndaku. Apo wana kokosa zemi. Eloka za kosa la feti ya kukongola.
Sali ba kyo zole sali na Clemenceau. Azo ye ba koute ba soa ki fet. Mobala ye alati, alati sapato ba pouf. Ya ba pouf. Eh, ozala lu koute, yo tiyo koukouf, mobala ti sapato ba pouf. Acha, folis de Mario a la Mario. Kasi yo mtu ba bala kyo, falo ke ne suisi deja. Ok, suisi te, eh. Ozo se la moana wana blue tutu, wana koba ya ko tindi ke loe. Yo a la zemi yo, yo. Soko za kana zemi. Rafi tumbazana zema posta kiti. Postet. Rihanna kutu star. E bemba basta ya mbo kamsa. Bino mi baleba lezi bieno. Bino boza kana basemi. Na yo. Na ye. Baka batrice toboka bino boza kana basemi. Te matrice kufa. Bino so la muka la toko kesheri ni soa set. Muna kompu kwa na mohili na suisi kuna. Jigoro wana, ataka na sama kolo, abasi kona kusoka biloka abasi. Yo, tana mwana mwasyo, mamana ye na tekinika kongole krisi ba pekisi, batia ye kutu zembo, yo siyo, yo za mwana mayo. Yo, mwana mayo yo. Afana naba ninga kana kaliki, sara koteli koteli ya linga beka sara tu, osu mba no mundo kote omsona mingogo ma, ya mbala mundinga ne mungo sakifiye ye. Yo za kana mbani. Na tuna kiyo kesho na lobi yo lala kina mbetu. Munoko tomso na choze. Yo nga tuna kiyo lala ina mbetu mbala choze. Yo zwa gaze. Yo zwa gaze mnito. Na zimu fionton. Na zimu fionton. O zimu fionton. Fionton e zani. Olo baka zimu fionton. Soba yeka na telefoni. Magali. Kola ngane ba kamarada ba mama na bino ba bota bino. Yo, Charlotte Azaj monanga. Charlotte tanga oke nozo ba kisi kuna kwa yako bimara mi bala ba tuta ba toilette. Amona lelo nanga. Yo Benita o mama na wana ba chake wana na na chiki top. Azaj monanga. Benita. Oza mo ma bele lo kwa ba rese bo tomisa ozu ma tak wana sila na sima lo kwa bebe 5 ka. Mwa sa sanga ma tak. Na yebi ete bongo yo yebi ngato no mona kande. Yo yeba ngate kot. Magalo mama la star mtabunda kabitumba ngalo to andenge mokote mwasa zanga sake me makaba sake 5 euro osaka ndenge mokola kamaga ina yo basi bazanga bakale so bazanga basutie tala robi Benita lata ka Benita lata robi lokwa batse zwazongisa ba robi mo pete pete bila mama ko terengana. Osala ki mwindo so meli kisi ya wana koto ye. Na mwa mkanda wana eno osala mwoso leka leka. Wana kalata kwa etufe papa batu na kuse. Ba deklara ete na komunote de bie. Komunote de bie zaya mwasi ya mama oli. Mwana libos, mwasa libosonde komunote de bie. Boliko nukwa mibali na binote. Boba na fi. Mwaka na sima mibala batu. Azo tuta petolo, yo sagaba ziyo, yo peta tano avelo na kikoso. Ya yo kutu na kikoso na so kwe yaka. Yo tata ziyo na wuti. Bana tuwe abandali, bayebi. Nda kuna bino etala na bafale, binala maiko kunofo wanoteli. Ye bebe, ni ya mami kuwa pemba azuka, osa bakrima gana kope, yo bako beta ka. Yo penda benita, yo zunga penda kubeti nga. Esko zo tala mami kuwa. Yo analo kolo. Na chube noko na sala krimina. Keba. Yoso tiye makolo na ndako. Osima nzoto bo. Eto boki. Mpesili nyama lesibeni muta mungwa. Bosa karangate so ki lesibeni bo nye mi ndoko na matere. E matibi no. Bo nyo ya osala plese pa maka. Yo. Makinga bo yosa kana ze. Zema blututu. Yo kutu bako oswa ta zemi ba che mamaro mwana kuzeme yo oswa zemi te. Saba bebe, yo oswa ka zemi. Yo basa ni musisye mwobe mema obana. Temu yo oswa kuche na ba musisye, oke na oswa ba sema sinabango basa ni. Yo basa ni musisye mwobe mema obana ni oswa. Yo oswa ka zemi. Zema plutu niyama. Kwa mwana la zo yako bote, ma mwana wali be. Mwana mwobima zana disfrite lo kone mwana la telo koko mwana te. E rapa lo bagi pe asu bisolo pe eka. Atika asema sikuna. Ya mwana wazana kukomele batata. Yo za gana zemi. Sobo pupole azu vili ya kala ya tie. Benita yo kielenga YouTube.
YouTube, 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 Benita, yukelenga, YouTube, Benita, wakosa kiyofika bata YouTube, Benita, yukelenga, YouTube, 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 oyokelenga, YouTube, Benita, yokaso ya YouTube, gana tiki, na otaka kwa ndake zika, lukwa ndake zika. Tolo bate lokwa ndako ezika teto balokwa basitoche tota kaloka ndake ezika tota kwa ndake ezika Benita yokelenga YouTube yo moko finga ki mama gali zalambangwe ngate mama kupole bopwe kamateo makole tenga mania mamona mosi banda botama nana la tata ku zero tumolinga la chelo video na yo na ebi si bino rando ezo banda. Kaka sa medio yu. Mam, yo ki nga bwa. Yo nga. Omoni kale so na wana kisi joa. Oya lokota kango. Nazo songi sa mona YouTube. Yo esi na bongise la kwa omiku. Omoni kale so na kisi joa. Zwaka wana ya mutane. Te magali. Tu wana wana kale so Manuela. Te o jono obi. Misa wiko misa so kale so msuzi. Oh. Tono na kaleso msusu. Mwa kaleso inginyao. Oe njulu kano kwa kaleso linuela. O jona bimisi ya yope zali. Na kotiango yeso le kandirek. Kuna na page. Na chena TikTok. Ba mwona ndako bande kolala. Yo. Video na hone jana zwaki. Zera bebe. Omani kaleso na wane njulu kawana. Omani kaleso na wana wane njulu kawana. Ebi kaleso moti. Oe ba kaleso moti. Kaleso na yo wana. Oyo, oyo kisi nchoa. Akenana balabala na bino. Soye ba. Oba nako tanda kaleso e tenga malo koko. Belo koko muke tanga malo. E ponche za mwindu lokola. Naso ye ba te mwase ya goyepe. Oke no fungula mnoko. Sia. Asaka sa moba yo ngai penale na vandi boy. Lokola yo sa male leve. Ozo ramibala oko pela kisa mama na yo. Ngana ke nozwa mobali na tia internet ki zengi nyama. Kasi ifale yona yoba nana ukubeta nga po yoku tu ngana kenana ndako. Ifale yona ndoba na ubeta nga. Ifale yona noba ubeta nga. Uko mna kukande, ifale yoba nubeta nga. Isha kila kutu wa matisa mabele menuka bebe riko. Abeti nga na buisete ye mwana wana. Magali ya bomanga kana li jakina li jakina de nalimu jakina na mwone mubali na ye wana o azara pweja maribongo la komo sana suki na salwa mete na galeri ya komo cha batuba fer a cheve fer a lise mama mukilo ezobe baka male male na hivi sibino samedit an sukole lungi. Muta kotia bote samedia zate. Mutu nyoso msukole lungi amubima topo lede. Mutu nyoso Benita mama kingabwa amusukole lungi. Tia maine lungi to sukole lungi. Apoto leki. Totala Benita boko mwona eneti mama bota bakoko na biso. Benita mopange nyama. Mwasa limbele mwasa. Aujourd'hui là c'est notre jour. C'est Ina. YouTube pas à des ordres. Aujourd'hui là c'est notre jour. C'est Ina. La zone. Pas au coucher là. Ah on a quatre raisons sont ça. Aux enfants on a mal dessous. On a corré. Yo yo répond les manières à YouTube. Yo. Benito a za moi si ma belo kwa mwana mkala ti kouji. Yo yon repone bane mwosa mi kouwa. Mwana esi ni ama wachandage ma kila mi kolonyozo. E lo kwa lala na tatana ya banga te mpezi. Mba suka. Yo. Mba suka la ebisi yo. Mba ebisa kwa teke ngana za mwono kwe mto. Buka na tika lika mwono kite. Soko lingwa yeba sa mwona nga falon tu na ye wana. Fio mi bali ba tika ena defo. Akenda chiko bimala mubala cha minu wakasate banyiba kukata. Kwa mwane na kati sukyo.
na ebi sibino ke samedi internet e ku beba ara na ebi sibino toko solana yo benita na ebi solo bagina ngope yo amon ya ya toko solana wa na ebi sibino muta kima te mut ozo di akose no te zo sin ale la tete muta luka te va sote ndenga bo luka ki ne to tisa mutu pas va tan sote na police te bo yeto so la na biso na biso biso na biso ba ne pate to baby sa mi ro na ko se la bi bi pembe la bino nyama benita ma koloro pa jonke moi sa bo a ko mona Adama, est-ce qu'on peut faire ça à l'enfant de quelqu'un même? Quel est-il de sa dé? Bon, il se tout à cas le kanda qui est zika. Zika. Naina bino to pandrando samedi. Mama kingabwa, yolo ko lingako yako beta. Sara 12, Sara tola. Loko la po kene lango bien. Ba oye mi bali wana bazake pano basala e video. Kwa no expose e bango. Oye na loko wana makolo mikuwa wana lala kana mi bala baka. Mara bina la bino batatenge mako. Oye na ye, po beta Sara 12. Oye kokoti sa komo onde nga na moninga mama na yo. Yo ya beta masola mabala mama no kuka bala te. Yo mama na bala. Yo mama na yo abala. Yo. Yo pena na liste basi ba obeta masola ba mama babala. Yo mama no babala kai. Yo mama no babala ka. Nga mama so babala e fier se lesa pi. Nga mo pena kenena na boka. L'action à YouTube, ah on est dans ma cambo vanda. Sia,
ce n'est pas encore, donc, ce n'est pas encore fini avec les hommes. Voilà maintenant les femmes. Donc, si y a taba bénide, on est mon si maman longa. On est déjà ma sang. Si na. Tara yanga yango, bomoni, na ton ici déjà. Toko be, na ebi si bino na rocha page, na ebi si bino rande. Je n'ai pas encore fini avec les femmes, avec les hommes. Voilà les. C'est le monde de parents des ordres. La peine si mon daté. Benita, au moins, n'est pas bon à l'angaille. Moi, c'est Choco. Ma colomie, si ça, Antoine, si ça. Benita, moi, ça, si y a un bon cata, un bon côté, ça, on a la TikTok. Bon cata, bon côté, ça, la TikTok. Benita, tata, n'a eu à violon à Kikosu. Benita la lèque à pédé. Benita va balayer dans la communauté de bien. Première dame, dans la communauté de bien. Yaya, Lukaka Mubali m'a battu. Bonjour, couché sur un balak à marin. Yo, Mubali ni yo tout à tout. Voilà, la Mubali no. Oh, avant Mubali no, te yo waka li puta. Mi colonia sa mobala oke ni musa la beni ta kota ka mibali na pari na ndako. Na ndaka mobali yo o tuna tuna ka deja ndeni basi no tuna kuta ba bakenda. Wa apene loka malongo ko sa to ko kota te ba trompe kauka oyo. Andenge mona yo pesa na li boli na sali. Ba tu ve Zambe. Aba peyi yo ko sa la age ba kona mama bina suke longwe wana. Je suis un peu plus de temps. Tu as dit que tu as dit Abana kindumba mwana mke. Chiko lo papi. Abana kindumba mwana mke. Biso kutunezo zambe toko tuta tono. Ngana kisasa RDC. Na bimaka na mobali moko papa bana nande na yapote. Na kisasa na, za, na yebe loko te. Ni bari ni buwati meyo. Osiri saba oyo kataso ni te oke kisasa. Oke kisasa na bilaba 5 euro. Penita mwasa 5 euro na kutaki te. Tala ba crepe la te ki lobi. Kel chel ya mwasi. Wapi crepe. Yo. Yo ni fona nga. Bebe. Viensi. Bobe nga nga benita la maki nga. Baba so ba kiti ba kwanda. Maki nga ba munoko solo. Minu wana. Ola na mo bae na ke na uswari. Omano mo bae na ke na kozo tango yaka. Tango ya mirama adesa kwa mukanda. Bebe. Na lobi minu wana. Ba chio deja ya pe. Mwasa munoko solo. Mi bali bazwa ba pesa ke bijte si ba te mwa lo ba munda ko solo sa ma ko solo mama ki ngabwa mwa sa mito azwa mama na ba mito plus ke mito oze resite bebe onyo ka maka bebe eh bebe onyo ka maka oza bota mwa sa o ya o. Moi, ça doit que nous t'aiguillons dans un micro, un tigala pour l'aide. Bino mi bali, bon, que mi mala Benita. Benita, yo kanisi, o kanisi papa ginta wana. Au sali so magi. Katre basi ba bimana nda kwa la bébé. O tout nangu. O mana po ke kisa, so mana prene fime. To fine ba bimona sama. Bebe, Benita ba ke le kisa sa. To fine ba no bimena sama. Benita, regrette, mais to fina.
otu na mama. Yo kan sika yo no somo sa papa na pas. Papa na ayibyo biloko tu ya libu. Otika la polele mo pepe. Mambo wana zo le. O pepe ne zo la da otika li polele. Papa na za fo. Otika li polele lo ka nenge batika. Lo ka nenge batika ma kinga ba batika e polele ba yiba biloko nyonso. Munoko solo. Nya wa sukola kate. Asukola kate na vina e mama kinga ba boya mai. Mwa se asalite mwa sa mbido. Nda kumukito li kika na biloka muhibi. Biloka zaka kusundula mama na yemsi mama mama banda. Mame lundokwa koba mama fanda esikato kwa yako hiba. Na bana baninga. Yaya kisi wana zigane komi kukena suka. Benita, omoni nde muninga yako sambuso. Ya kalisa yako beta sarato la tuzu. Tous one matin jete. Sarah sera singe of fiol et kaka viola e. Oa moa na bandal, tuna na bandal, tuna kamaradi na ye. Awe bisoke tata na ya viola na kenza. Ye koutu ba viola ke na kikosu. Sko ba viola moutu na kikosu zande. Ya mou ba papa mou ba viola raba na ba mou mou kindoki. Benita zana 75 ki kouche ya koutre. Longola masala mis wana tikala naturel boye. Saboto akokate yaya na lekibi no banga lolo tilo bi sabote bo bimana babati ngala kapena mukuse piau erita ngala kamukuse menale minga mosa cool ça va bébé boti yaya bo pe boti na message pa benita bolo bana ya ona okupola ele ona yo pe ka okate le suki benita e koza la première mutu na rando internet YouTube na beta la misa nkonga na beta yo yo kosa libomo ke na nanga ba plan na beta na lokole tubate bebe bene to na lokola litumbate na kali o bena na nkoso nenge biso ba moto tala na kali o na mole ona lokolo to bunda pe bebe o bunda te o sala ba grimace oke no simba ki se pa mangani ngola se pe ona lokolo. Basa ba kisi nyama. Yo mwana mkebo keno kota libala. Epa tata 65 ans. Holandini yo lo etufe ya kufa. Ha? Natuni yo swa disa yo bebe. Ponga aj mwana mamana. Yo na mobala 65 ans. Memi mobali yo mwana zana ye. Azaka na 50 ate. Ta nivo beti kuro. Botika l'hôpital, papa on a béni ta ko, ana 65 ans. Non. Papa wana ngana mona papa nanga munga papa nanga na mama nanga bana ko. Papa wana azana 65 ans. Eh, papa 65 ans makasi. Papa ya béni ta wana azana ba 78 ans ok 80. Botika, papa wana age na ye za ba 70. Et papa nana na 60, muta 60 outi na 50. Papa Benita ana. Te wana tata mukolo e koko chinji. Obeba e koko chinji ya wala mbomba. Yona mobali nana bosala makambo sa tete fo fo. Asala koma makambo sa tete. Au travail ka biloka libu. La bête yo déjà grave que depuis ça ça. Obana bi matofina, ba règle te matofina. Omana ngo samba yo mobala linga ote leki na onda ayal bal amatanga obani ko kanga mara ote nangina bengeka kono tuna makama badote obosa ni mobala chinda yo oke no tika ba dokima epa kamaradi no kome pa kamaradi mobalo longoli bilamba otika li mutu mutakala oza posede na mulimo mabe mo ole li vance ba yesa mobali nayo okasa mobali nayo bate bebe. Yo kasi kakao na ebati. Maori ya bilo kakati. Mori ya bofani na mibali. Botika la polele. Maki ngabo kanisa kiko lekise na mingi na ende. Yolo baike batuwa fula kaoti. Maki ngabo pa liena kombo na biso. Yele. Mama YouTube. Atika la poswata. Atak nini teba pesa baka pash. Mama YouTube ya fionto. Nyama. Mama YouTube, pour sali vidéo. Eh, hey, mama YouTube, on sali vidéo na combo na biso sentir, hein. Alors, bah, quand on dit na zabu na ebi magalita sala makamba kongo, pesin.
Oye ba magalite yo e poto ya deza. Yo utananda kuno ya poto a. Bebe, ba arme no teza eza autorise. Amusa akamunde la mcha moto. Amu manje. Ba arme nyo seza autorise. O meka ki, eh? J'espère que ba ebi soke e pa koti. A eza ninda kwa mama bana mi ba. A eza ninda kwa mama bana mi ba. Seke ngamu na kati na wala mi ba. Ça va, bébé? Yo, quoi, intimidé, ma. Yo, si, ouais, y'a zanga, ba, fesse, yo, quoi, intimidé, ma. Yo, intimidé, coach. Oh, ma belle, la basse, il y a un sota, YouTube, allez, la mbo, on est là, comme, il coup, à boy. Oh, ou t'as, dans la famille, moi, dans le néa. Ou, on a mon tout, ça va, bébé? Yo, a pas qui nous mbole, sa maman, là, yo. Ou, on est si, quoi, soit mbo, mon bébé. Ça va? Yo, intimidé, ma. Yo menga ba intimida kangai. Yo ka singa ni na ubanga po yo sana ba soda. Ye kutu muta na ba lashini na ba fumi na ba ngombe na ba daba na kota ye mena makai na resti. Na ba ngabino. Ba mama pona lelo to sukia wa. Bando kunanga lobby. To so sa sko analize na wo. YouTube eza ko pela na se ya subasma bidonde boyebite. Soubasme za makasi. Lobi na ome mela mwebe lema mousousou na live. Na, si Dieu le veut, to sa na 20 midi pe na après-midi. Si Dieu le veut, na ota programme de bobi nganga. Lobi na 8h. To ota programme. So lobi na 8h, c'est bon, la 20 midi na après-midi. Bande kweza somme. Ba video mousso to sa na ngo o na leki sina ote na leki sa ki ka o wana. O bo yuka ki bandongwani na bana mobali. Eza pasi. Koya koluka ba mbongo, ba jan sal, ba jan fasil. Oko tana famia bato. Benita detwir. A zangi si papa wana bolimuna bana na ye. Pona nini ba ota ben teren na bango moko. Mm. Eh, Natasha timbeli angwa, eh? Eh, biso pete, biso tolobelete. Eh, toa na tante. Natasha, merci yo timbeli yango. O yebi penza. Tolo, eh, tolo bate. Ye kombone. Mema fish to tanga te. Toko tanga te, Natasha, zano na kimia. Mela maya pio. Toko tanga te, toko lulu bate, to apena tina nango te. Natasha, merci. Batuloko abinonde buyo kaka. Nya, pisa watu mambote. Neji kabis nangai. Na monyo, nzambi kubenisha, Charlotte Domingos, nzambi kubenisha, nzambi kubenisha, Ijika Amor TV, akota kipelelua, Ijika Amor TV, yo kota ki andene. Kabibi Soraya, nzambi kubenisha, Juliana Maibe, nzambi kubenisha, Charlotte Domingos, Noela Lenzo Nangai, ya tongo midi po kwa kakayo, Elengeye TV, mwana mambre double honneur, Niki chou, je suis Niki. Mon dapa. Je suis Niki kouka mwate. Maka mangwe kouma boye. Malgo an Inès. Malgo Inès. Nzambi koubenisha. E kangami mwa mouke. En tout cas, Charlotte Domingos, Nej Gabs. Prima pombo yangayi, oh, yangayi. Natasha, nzambi a pambo la pina.